bandeko na ngai mingi tokanisaka eke bilembo yango asuka ye soloba ke ezaka banzala na bagere te kasi bosoto mingi surtout na kati ya lingomba alleluya tokomi na ntango na suka bandeko tozonga na yesu masiya ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na yesu bisengo na bisengo kuna na lola tokomi na ntango na suka baninga maloba yesu alobaka ekokisami mawana baoyo nyonso basambelaka na lokuta ekozala mpasi mpe kolela mpe kosuwa na mino na mboka lifelo ndeko sosola ntango oyo sosola ntango oyo sosola ntango tozali sosola ntango oyo kepa na bajoure toza sosola ntango oyo satana yebi eke kosonga na yesu esi ekoki akomi kosala nyonso mpo abengwisa bana na nzambe akotisi distraktio mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana paster oyebi kutu batongaka yo na ser elobi na georgette wana oyebi kutu misael wana bosalaka kofinga yo nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo okeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola mondimi alati miniji mpe aye nango na kati ya eglise afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda bapagano na koshina bana na nzambe mpe na koshina tokeseni sanangi bato balingi se bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamirakle balobi oteyaka malamu kasi soki otei nde kotika nde masumu e wana balobi oye na mateya ya kondanasio otei mondimi tika kindoki mondimi atomboki oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo otei mondimi tika songisongi mondimi akimi eglize olobi na moto tika badesieme biro alobi eglize wana bapanzaka mabala ya bato e olobi toshene mpo na misala na nzambe bato balingi te bakomi kopesa barezo eke tobelaka estoma mosusu alobi mofre nga na komela kisi na ntongo mosusu alobi ndeko yesu asi ashenaka mpo na biso kasi soki olobi toshenekaka mpo na mabala ata mikolo sambo na malili tokolala libanda soki olobi toshene mpo na diplome na misala wana okomona eglize etondi nsima ya kozwa diplome omona sera akomini ekobi na ndongolo sosola ntango oyo sosola ntango oyo sosola ntango tozali sosola ntango oyo ata soki yesu azongi mpelelo te yeba ete liwa mpe ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoba nini ozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo mondimi ayebi makambo nyonso elekaka na tefe otunie bafilme nyonso mondimi ayebi kasi soki otuni na eglize bateyaki nini mondimi akomi kobeta se monoko ata partage ya pamba mondimi ayebi te pesanga vexe biblike texeste misise bayebi te tokosuka wapi eye mapamboli ememi bana na nzambe kati na lolendo basusu na mateya bakomi kotalisa biso basapato basusu na mateya bakomi kotalisa biso nde batrife basusu na mateya batalisi biso bozwi na bango yesu azali mosu alekaki bato nyonso na bozwi na se koya na yesu atutaki tolo na bozwi na ye te
na matea na Yesu ataliza kibiso bokonzi alikolo ela mana Yesu kutwele kaki ya batonyoso awanase nane ayeba kikombo ya grifa ela mana Yesu kolata bamazato moeza lina ngonde mapamboli tobo iteka silibo sonde ba ameto kanya bangonde bazana litomba kole kanabiso na nzambe olobina bato ete kola mwa mazanga ezali masumu yo moko bapaya bae kotala yo somi mazanga ya milangwa na magazin na yo zali kotekela bato nde bamakaya olobina bato ete kolongola bazemi ezali masumu yo moko ozali koteka bakisi mpona kolongola bazemi ozali kotalisa baninga bisika balongolaka bazemi olobi na bato ete kosala kindumba ezali masumu yo moko ozali kotekela bato nde bakondome bandeko tribalisme ya makasi soki otali ekoti mpe na kati na eglise etikali kaka tokoma komona bafrançais na bafrançais ata bino baprotokole ndenge boyambaka bato koponaka bilongi te sosola ntango tozali sosola ntango oyo okebana bajour etoza sosola ntango oyo sosola ntango yango sosola ntango oyo ata soki Yesu azongi mpe lelo te yeba ete liwa mpe ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoma nini yozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo banimi ya lelo mingi bakoma kaka bafana ya mangomba mamate ya lelo mingi ekoma kaka ya bambwakela polemike na evangile kozala fanatike ya mutu te ezala fanatike ya yesu kozala fanatike ya lingomba te ezala nde fanatike ya yesu masiya ata koya na losambo mingi ekoma lokola ya konkerense basusu bakoma koya na losambo kolakisa babilamba basali na nzambe mingi bakoma kowela kaka intere na bango ali alata atambola na mituka asala malamu baoyo bazali kosala na bango kaka bapromese na bamalendisi fromwe na mosala ya nzambe frɛ towela mbongo te frɛ nzambe akopambola biso kaka ndeko na ngai ata kutu josomalai serviteur de moïse kaka boye pasi yesu alandaki intere na ye moko te baninga kutu amikomisaki mobola mpo ete biso nyonso topambolama tozala motema boboto pasta carlos sosola ntango oyo mama teresa sosola ntango tozali mon général soni sosola ntango oyo sosola diedone ata sosola ntango yango mama jose ndelela sosola ntango oyo sosola mama zena sosola ntango tozali sosola eriko derek sosola ntango oyo sosola jonas manana sosola ntango tozali sosola ntango oyo sosola ntango oyo ndeko na ngai mingi tokanisaka eke bilembo yango asuka yesu alobaki ezaka banzala na bagere te kasi bosoto mingi surtout na kati ya lingomba aleluya tokomi na ntango na suka bandeko kozonga na yesu masiya ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na yesu bisengo na bisengo kuna na lola tokomi na ntango na suka baninga maloba yesu alobaka ekokisami mawana baoyo nyonso basambelaka na lokuta ekozala mpasi mpe kolela mpe kosuwa na mino na mboka lifelwe ndeko sosola ntango oyo sosola ntango oyo sosola ntango tozali sosola ntango oyo keba na bajour etoza sosola ntango oyo satana yebi eke kosonga na yesu esie
ekoki akomi kosala nyonso po abengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe wana osalaka kofinga yo nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo okeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola mondimi alati miniji mpe aye nango na kati ya eglise afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda bapagano na koshina bana na nzambe mpe na koshina tokesenisa nangi bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamirakle balobi oteyaka malamu kasi soki otei ndeko tika nde masumu e wana balobi oye na mateya ya kondanasion otei monimi tika kindoki monimi atomboki oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo otei monimi tika songisongi monimi akini eglize olobi na moto tika badesieme biro alobi eglize wana bapanzaka mabala ya bato e olobi toshene mpo na misala na nzambe bato balingi te bakomi kopesa barezo eke tobelaka estoma mosusu alobi mofre nga na komela kisi na tongo mosusu alobi ndeko yesu asi ashenaka mpo na biso kasi soki olobi toshene kaka mpo na mabala ata mikolo sambo na malili tokolala libanda soki olobi toshene mpo na diplome na misala wana okomona eglize etondi nsima ya kozwa diplome omona sera komi ne kobi na ndongo sosola ntango oyo sosola ntango tozali ata soki yesu azongi mpelelo te yeba eteli wape ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoba nini ozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo mondimi ayebi makambo nyonso elekaka na tefe otunie bafilme nyonso mondimi ayebi kasi soki otuni na eglize bateyaki nini mondimi akomi kobeta se monoko ata partage ya pamba mondimi ayebi te pesanga vexe biblike mbote mingi mwa bolimpisi moke kaka ya technique mwa likambo ya technique ya moke tobongisi mpona kosolola masolo ya mboka lelo toza mokolo ya jeudi le 19 lelo toza na makambo ebele ya koloba mpona mboka na biso lelo mboka na biso eza malamu te lelo oyo toza na badosie mingi po mboka ekoti na pasi na makambo oyo ya bakotaka kosala kozala président sans expérience politique te bakomaka président kaka boye te na barangement ya nsima ndako bakomaka président kaka boye te ke outi soki wapi oye oke kokopere oke kosala makambo yo olobi ke yo okomi président bakomaka président te ntango population na yo aza komona mpasi ntango population na yo aza kotelengana yo ozali na eloko babengi oza na information te yo ozali na eloko babengi basalaka jamais politiki sans kozala na base ya information toza na cadre ya bainformation makambo oyo tozo komona na mboka na biso eza mawa bato nyonso batiaki kate na arrive babengaka arrive massive ya bapopulation inconnu bauti soki wapi baye kosopana na mboka moto akopesa bino liyano azali te moto akoyebisa bino esika bato bauti boyebi te donc information ezali te mboka monene lokola congo bato bazo kobunda na biso wana tosololaki yango oyo bauti burundi oyo bauti wapi soni na mawa na nzoto président
oyo ya Burundi ye alobi akoyamba bato wana te puisque ya ebi bangote et puis il faut kozala fou te polo baki kozala na Gizeni pembeni ya Rwanda bokota na Goma nzela za kaka Gizeni na bato bauti na Bujumbura ou bien bauti mosika kuna 400 km ndenge noko nanga Fredi lokolongo alobaki ke baya ba kokoma mbala moko na Goma bakoma kuna bakoma kolela baba luka na mabele bakoma kolela ke baye bakuti terre promise soki ndenge nini bango bakozonga te et puis na kati na bango bamona ba mercenaires bamona bato ba chef ya ba imbowaku bamona ba chef ya ba pang rival oyo entretemps tobi bien que na Burundi baza na guerre ni tibi sauté puisque na Burundi malgré ba contestation na bango politique na Burundi baza na élection et puis président na bango alopi ki ya ko se présenter te apparemment sur le plan géostratégique donc ça pays moko en voie il y a apaisement et loko ni ne sali ke batwa na baya ko sopana na mboka na biso kakabo entretemps batonyo surtout mis sur zalaki na ba concert ko zenga loketo ko bina bakamba fali et puis en passant batonyo so bakotaki na concert a fali bato mingi baza na maladie babengi coronavirus mingi bazali wana oyo nyonso bakotaki kuna bayebisi bango bakende koluka basala batraitement puisque bazalaki na bengi yango promiscuité bazalaki kokangama entre bango donc bamsusu peut-être kokosolana ma koseka koloba mingi bazwaki biloko wana et puis batebele tomoni baza na bahopito ndeko na biso moko congolais komo na ye mayele 60 ans auti kokufa na Paris na coronavirus mama o la benga Caloris la congolaise o babwa kakaye na banzembo azalaki na azana hôpital na koma ye pa zaka na concert wana to batu bele bele bazaki na concert wana moko moko to komo na bango bazana corona boye ba kesso ko zui coronavirus incubation ba bengaka e vandaka na nzoto ti 14 jours donc dans les 14 jours wana e ko ko sala ke maladie se déclarer ou bien maladie se déclarer te bota la lelo na Congo mama oyo babengi ye ministre économie oyo basekaka ye mingi ya mwasi mwana mwasi wana Acacia Bandolungu soki comme ne Acacia zela na luka comme ne bien na baby sa comme ne na monokote zala kama mwana mote Acacia oyo bazako lobaki aso sa lelo kote ministre économie moko boye faible boye na boye donc ye azui pe maladi wana ya coronavirus mais ezaka ka Acacia te ezali ke sept ministres na emoko tilombo leki ya tilombo pe ye pe bazo ko soupçonner bango il faut passer la banalise ministre na biso komo na ye Acacia yango donc oyo Museveni bon na tozana mwa makambo mwa ebele kwa donc Acacia na zoluka ye ye bon Acacia Bandoubola yende azui a utaki na France leki na epe leki Acacia Bandoubola azali premier adjoint donc azali mokonzi na ye directeur na ye adjoint ya cabinet na ye bino mbombo na ndenge makambo koma na Congo yo komi ministre leki na yo adjoint directeur ya cabinet na yo leki na yo mosusu susu direct na kati kaka adjoint directeur ya cabinet na yo donc leki ya mwana oyo babengi ye Acacia Bandoubola yende autaki poto autaki France kozonga zongo kuna yende azalaki na maladi wana apesi yana ya mwasi akabi pe na ekipe na ye mobimba sikoyo awa lelo na pokwa bango moko basali kuna bakamati bapesi makambo nyonso tu po bamonaki kafuyage esalamaki mpona maladi wana kafuyage esalamaki ke papa oyo babengi ministre na biso ya santé eteni donc communication na ezaki mobulu alobi autaki Belgique autaki France aza mutu mwindu mundele batu bayebaki te donc na flu wana Félix alobi bon muyembe docteur muyembe aza docteur oyo autiko silisa bokono babengi Ebola ye papa wana muyembe ye mutu apesi ye dossier a gérer dossier oyo ya coronavirus et puis en passant lelo na pokwa mutu babengi ye Donald Trump alobi ke bango ba valider ko soigner coronavirus eza lokola paludisme
bazui ndenge baswanyaka paludisme donc ba chloroquine na biso ba nivaki nwana ye a valida ngo ke nango ezoko batbaza ko bika yango pele bomoni na France 1000 personnes oyo baswanyaki na France ba otuko sepela ke 1000 personnes ba biki na maladie wana donc eza kaka fièvre makasi na ba paludisme na ba kisi msoso ba bokoko na bomoni na mboko ba bengi na Côte d'Ivoire ba tumsusu ba bio matiti ya zamba soko tongoli mwa na kaka bon na biloko na biso ba lumba lumba ba biloko ya zamba et aussi de sa fièvre pour moi na koma bien ba en passant donc kafouillage eza na équipe ya Félix Tshilombo entre temps Félix Tshilombo pa otiko lubana ba toke ba bima lisusu te ba sala boite ba bazala dicité ba tango lelo na pokwa totiko zo ba nouvelle na zana ba vidéo do ba congolais bazolanda Tshilombo te ba bia longwa kuna bango ba continue na bango na ba bar na bango ko kangama na moni lundi bato ba bengi bango ba sele ya nzambe banganga nzambe ba bi bango ba kotambola po ndeni ni Tshilombo lobike ba église kangama bango ba sa ndeni ni pona mabonza pona ba dimi tout ça mais likambo oza très difficile pona biso eza ke comment 1600 personnes oyo ba otiko bima ke ba yewana entre temps 30 000 bazo zela na frontière. Et puis, bam sous basan la frontière au babengi ya Uganda, bam sous na frontière à Rwanda, na Burundi. Donc, batouana baye pour ba koti sabango na bakasi. Et puis, effet au esalik est retardé ko koti sabango, eza peut-être eloko yo, oyo tout zoko maîtrise si ko eza ba réseaux sociaux. Toye ba ke politique lobby zo salama na réseaux sociaux. Puis, ma kambo biso to zolo ba, bota la même discours ya Félix, a outi ko pesa na ba Congolais, ya ba salé yé copier-coller. Copier-coller, n'y a discours Macron en sali. 750 conseillers, Félix, pas copier carrément comme Macron à l'obéli n'a pas français. Il y a quelques l'obéli langues congolais. Oh non, il faut plus sortir, il faut plus des troupes, attroupement de 20 personnes, tout ça. Il y a des gens qui sont là, ils sont là. Et comme nous. Moulongo pour nous sortir dans le supermarché. Même Moulongo, on a dit que nous avons fait tout ça dans la course dans le supermarché. Mais le col à Mikolosé, l'équipe, tout le monde qui est en banque, pour que nous sommes en banque, mais entre-temps, le supermarché va remplir les sous-sous de rayon. Le col à Mikolosé, on a dit que ça dans la course. On a dit que tout est. Mais si ba zongi biloko nyoso tu ba loso po bango ba wele la ki ba loso ba benga ba macaroni ba pâte tout ça mais et ces zongi nango mais mutaza société et puis ba tile biso mo ba distance mo boye ya 1 mètre pose na mulongo boye na boye et puis ba pesi explication discours na beti ngo bien mais ça discours ko beta niveau Kinshasa te po bazana mbongo te bazana biloko ko lia te bazana ba problème amai boye ba kilelo ba citerne banana na botama na yokate ba citerne ya mai e komi koleka na ba quartier po ba to ba somba ka ba 1 litre 2 litre 3 litres pourtant tozana mai fleuve Congo oyo ezali nango l'eau douce oyo boko chaka ka kisi po bolongola ba salité ba to ba ko mela bo filtrer mai koleka bien comment compagnie lokola régie des eaux ezo sala makambwana bota la compagnie mususu onatra. On a travaillé 20 ans ya Kabila, na une année et demie à Tshilombo. On a travaillé vida yango complètement. On a travaillé 9 mois impayé. Pourtant, on a travaillé 3 millions de dollars place na Mbongo. Mais Mbongo, na kati ya on a travaillé la société et belé kuna na kati. Ba société ba benga société mo ya recouvrement ba société mususu ya Afrique du Sud ba société nyo surtout ba société wana mikolo nango kaka famille Kabila donc tant on bon on a très yaka ba société on est à 80% ya onatra donc onatra yango mo etra na lokote donc ba sali ba société bele kuna na kati yango mo ni ke onatra etra le kaka et loko moko exalité puis banda kuna so onatra o ba za ko louer ces bateau ba zo rambo na ngote ba msu azung sa ngote donc mboka na biso eza na maboko ba rwandais chaque société ba sali ba dédoublement chaque société sali o baza ko sala yango te malelo ezali ke donc il faut to banda soulèvement populaire il faut peuple congolais na passion na banza lokola ba kangi ba église oyo
C'est ce qui est dans l'église pour 4 semaines. 4 semaines, les Congolais vont vivre en dehors. 4 semaines, les Congolais vont vivre l'église. 4 semaines, il y a un troupement, mais il y a un troupement dans la banque. Mais la banque qui est dans la banque, la banque qui est peuple, il faut être là quand même. Peuple, il faut que le peuple et là, il faut que le soulèvement populaire. Il faut que le peuple soit trop, c'est trop. Il y a une capacité de hôpitaux. Congo, tu as la capacité, il y a 5 respirateurs. Combien 50 respirateurs. Ça veut dire que si tu as un homme maladie au coronavirus, et puis ça va être l'asthme. Il faut que tu aies un respirateur pour respirer la machine. Na Congo, tu as 50. Population, 100 millions d'habitants, 90 millions d'habitants. Donc, les alliés, ce qui va lobby, maman, oyo à Komaka, na RFI, à lobby, que ce qui kaka coronavirus, soit na, et commis effectivement na Congo, et qu'on a la massacre. Moi, je suis à RFI, à moi si, oyo ba l'andakaï, ba tnos, ba setranaï, a commis en haut les lots, vraiment, heureusement, coronavirus, c'est ce qu'on résistait. Na chaleur, il y a 27 degrés, plus de 27 degrés. Donc, mais peut-être coronavirus, c'est un bateau, bah, vient encore en apoto, ou bah, kekuna. Et puis, coronavirus, na Kinshasa. Et, ou y'a Sony, bah, vient, ou y'a eu ta poto, contrôle au PC 10 000 francs congolais, ou les kinao. Oh, c'est la maladie, c'est la maladie, 10 000 francs congolais, sont au boy motungis, ou les kinao. Donc, corruption, na niveau, ou y'a maladie, ou y'a. Pas si, il y a un coronavirus et ko donc on va dire et ko effacer et loko ya makasi ezali ki 1600 personnes au bayaki wana ba uti wapi wapi batena wapi a qui profite les crimes ba sali banalise na beauté donc batango ba kamati ba tie bango na ba camion ba komi ko lelalela ba leli ba ko tcha bango na ba bato na Bukavu pour bazon en boka mais kuna ba boyi ko yamba bango. Ça veut dire que moto va bengi la kukunziza alors que batwana bazaba burundete et puis bisono stoibi que bazaba burundete ce sont des Rwandais. Donc ba Rwandais wana vraiment et comme ko pesa biso kanda et puis silence il y a Félix, silence il y a gouvernement, silence il y a population, mais la monique population à qui vous bangonde ba telemi moi moke puisque ba moni makambo yo kitokote. Lelo natangi Ben Lubero info oyebiango et bango balobi ke chef coutumier moka munene ya Ben Lubero alobi ke azako le la sengi pardon na population ke bango bateki mboka puisque bango ba pesaka bango ba corruption bango ba yebi makambo ezoko salama pourquoi bateki mapele ya ba koko na bango ke ba rwande basi ba komi presque na suka ya mission na bango et tireka kamwa moke ba déclaré Beni na Lubero va déclarer Minyembwe, va déclarer Uvira, va déclarer partout là-bas et comme alokola autodétermination, pas en alokola mboka. Alobi asengi pardon, alobi ke bo partager, bo lobake monseigneur oyakufa machizo azalaki na raison, ba boma kiye po ya eba ki makambo yo, ba rwande bazako sa biso et ke ba rwande ba komi musika na ba stratégie. Bota la babilo kona bango batindi bino na miziki na mindule boke ko bina sekere ya loketo entretemps ba koti 6600 personnes soki to lo bango na ba réseaux sociaux te soki to lo bango boité nde moto moko te ngai ko lo bango kuna Félix avandi na ye o Félix azane mwana musala ya ba rwandi et puis ba tona Kinshasa bino moko bomoni ba reportage o uti koleka bana Kinshasa ba siviki makasi na ba mesure ya Félix puisque social bazana ngote santé bazana ngote hôpital kutu kolobate ambulance hôpital mon côté na Kinshasa za ambulance même mama yi mozate ambulance ezate donc promiscuité vie passi et donc ba coronavirus bango na Kinshasa balobi on esa maladie ya ba riche esa maladie na bisote bisote za ki na Ebola ba to batala ki bisote coronavirus na bino bosuka na ngokuna. Et puis Félix a su retard pendant qu'on kanga ba frontière, retard na makambo belebele ba msusu ba komi ko lelawa ba kende ki vacances na Kinshasa moye bazongo ezate ba bloqué bango ba dimaté donc ba kamboza moi mingi. Donc mbote lelo toza mokolo ya 19 mars makambozo kende noki ba kangi ba université ba kangi ba église ba kangi ba école ba kangi nyoso mais trop tard bano ya campus ba kanga ka école université na bango
bazongo kutute ba yeki ba yeki ko kangali susu et puis campus baza susu na grève ba professeur ba futaka ba ngoma la muti mbote mbote na mama musika limba ya la dame de fer na libota mobimba mbote mingi na sandra na libota mobimba mbote mingi na maona biso kati botulu nengwa na libota mobimba mbote mingi na noko na ngai lo koboto freddy lo kolongo na libota mobimba mbote mingi na noko jeri na libota mobimba mbote mingi na noko na biso lo aboshi komanda lo aboshi na libota mobimba mbote mingi na noko na biso robert anka na libota mobimba mbote mingi na noko na nga Eric Salongo na libota mobimba mbote mingi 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 na papa na biso Paul Kaumba na libota mobimba mbote mingi na papa na biso Kulutu na biso ya Jovin vice président na libota mobimba mbote mingi na vice président Ebama na bato bandeko na biso nyonso ya paroko mbote mingi na noko na biso Robert Mbelo na libota mobimba mbote mingi na noko na biso Dokabi na libota mobimba mbote mingi na bapandi sango nyonso baza kolobela makama mboka Botala na lalaki na koseka lobi na moni mwana o babengi Rex Kazadi. Ye awit na Kinshasa aye awa. Batuni ye question. Me yo, yo okoma na yo kaka kokende na Kinshasa, okuleka na ba televizyon yo solo baki, ba konser fwe beta, aye beta. Oye awa, musala na yo kokritike ba kombata. Do yo, rol na yo ezani. Soko omoni ke yo, mboke zako bongi, epono nino zo tika lakunote. Oh non, ngam tu na banda komba boy na boye. Donc osomo na congolais eloka mabe eza lokuta na ki likambo ya bongai. Rex sa banda komba wapi? Rex sa zana ikulo boto eba ki a. Ah, amemela ka biso muto oyo haïtien moko ya ka wa beta ka e mabe na concert ya Werason azoka ka boy na boye. Hein? Donc omoni congolais eloko sala mabe eza ki aza komeka. Soko akina Kinshasa ba pesi mwa mbongo atrahi bande kuna ya zongi awa atrahi awa zongi kuna donc eza soni ezali mawa yango monike komba na biso umili 24 ans tous en akata bitumbo 24 ans rendez compte 24 ans tala niveau oyo to komi ba société nyonso tout tous la kala ngo e koma ya ba rwandais ba ta mbongo ba mbemba sa olana ba lusa kivana ba to mbongo tous la kala ngo ba papa na biso Eh, na bosan kombo kutu papa Mobutu azaka na mbongo mingi na bosan kombo balito bate bele bele bakufa me mboka bata mbongo bazaka susite tokumi komona eza la ba société na biso e antele ya maluku ba park eza la jardin zoologique tozaka na ona na Gombe nyoso to komi nango na Kingakati donc ba bumi bumi ba biloko na biso ba congolais basali oya bango Eza la régie des eaux kesoko na ba sénégalais eza la snel kesoko wapi donc ba électricité ou le ba pesa ba congolais bazo pesa Afrique du Sud bazo kabana ngona ba Congo Brazzaville donc mboke komi mboka ba cop moto na moto na cop nayi mais heureusement tous en la couleur de Rwanda ba to nyoso tout na mokili ba kondima quand même ki ba effort nayi ba kondima ke grâce ya ye nde tozo to fongoli mis Mais si vous êtes calique et tomba, batwa ko sala, esa jeunesse. Batwa ko sala et tomba, esa population. Pongala sina limbi ba bato oyo, musala na bango obokota. Obokota kaka. Obokota kaka. Ah ngaya, ah biso ah kuwen katania, ah talatala chilombo, ah alingi to bimate, to kulia ndenge ni. Donc ngaya doko pesa kanga kanda yangoa. Olepo bo telemi vila Kinshasa na ba banlieue nango, tozan plus de 14 millions de personnes. Comment va-t-il ça au télématé? Bon, télémis 500 000 bien déterminés, boke bokangi parlement, bokangi comment RTNC, boke nambinza bokangi, bokangi oyo ya lingwala, bolobi ke non, c'est fini, boke bokangi ba nini, bakan lufungula, bakan tchati, bakan nyon surtout à ba militaire, bolobi ke c'est fini, c'est fini, c'est fini. Ba rwande ba kokima, mais comment ba congolais ba ça au télématé? Merci mingi, en moseka, na pesi no konanga. Freddy Lokolongo aloba tomoni wana. Allô? Freddy? Bon, na moni on dira zana kokoso. Na ebite soka zapa na biso. Allô, no kon na biso lokobuto zawana? Bon, ben, mama moseka na pesi yo maloba.
Ah, na zana souci ou quoi? Maman Moseka. Bon. Oh, tozo koloba. Bon, ça la m'a signé. Sous bozo koyo kanga. Ah, zo maloba. Oui. Non, quand Freddy albina pèse maman Moseka. Donc, maman Moseka, soko zoko landara na pèse yo maloba. La moni maman Moseka zaliwana. Bon, aza peut-être na mon déplacement. Maman Moseka soko zongi, salinga signé. Okosoli na pesa o maloba. Eloko yo zoko sala mana Congo ezali toza na déficit ya ba cadre na mboka na biso bato ba ko expliquer ke comment ba jiraka ba épidémie, comment ba salaka pona population, comment to sala na période yo, comment ba ko organiser en principe pona ko bunda face à ba épidémie o ezali eyé ko bunda face à ba kambo comme le biso. Il faut qu'on zala na eloko ba bengi yango qu'on zala d'abord na mbongo puisque États-Unis ba bimisi 500 milliards de dollars ba til ko la mesa pour na makambo ya Ebola et ya maladie au coronavirus na nini Union européenne ou ya yepe mbongo ba 700 milliards na mboka France ba bimisi mbongo Congo mbongo ezali te. Il y a Félix, déjà, économie est à par terre. Donc, comme il y a un dollar, un dollar est comme 1850 francs congolais, et comme très difficile, na inflation pour na que population a coca, ko bunda, pour na ko lia du jour le jour. Il y a un autre chose que senga, que peuple congolais, le col a passé le qui, peuple congolais, na ba province nyonso, il faut ba jeune, ba journaliste. Mais bon, toujours le journaliste, mais le journaliste, on est surtout basé inféodé na parti. Na ba parti politique, le journaliste, nous sommes basé sur ça, et le comorote pour Namboka. Tout le monde a un journaliste, Mike, il fallait Koutou, donc, Assamba Lobby. Mais, apparemment, basé sur bloqué, comme le baké ou non, lobby moyen, Assamba Zate, pour le coronavirus, moyen de Kamatiye, le cola. Bati na kati ya donc balingi abimate mboka oyo tozala eloko babengi cour constitutionnelle asi apesa ki autorisation ke mutu oyo abima na esika wana azali mais cour constitutionnelle tisikoyo donc ba bazoko landa mibeko na ete mboka mobimba oyo tozali ke justice na biso zali corrompu. Et à la bas institution, surtout les alliés corrompus, il y a encore tous les gens qui, tant que Félix, Azana Bato et Kabila, Mboka et Kokende Malamote, il y a encore tous les Senga, le peuple congolais, Azwa courage, Babanda ba opération, Toyebindako, Babanda ba opération, Yako Kote la Batoana na Bandako na Bango, Babanda ba opération, Yako Kosala soulèvement populaire, Po Nakobima na Mboka. Et loko yo basali na ba Rwandais coup d'essai oyo basali ke ba kotisi batwana batala et puis ba kotisi bango na ba allégation na kimoyibi balobi ke baza ba religieux ba epona église catholique papa na biso ambongo alobaki yango baza kotumba ba village na biso baza ko remplacer batwana na ba Rwandais baza kotumba bana ba village nyonso ba Rwandais ba vandi na ba frontière na ba camion puisque batwana bazala ki deja na ba camion mema ki bango wana sikoyo ba lingi sous ko kendete ba komi kolela yango tozo ko senga ke na peuple congolais surtout na Kivu bana Kivu bana Kivu fou ba telema bana Kivu fou ba loba bala kisake mboka na bango ba kotika ngwe kendete bo tala te ki makambo yo baza koloba oh non bato ba bakoya te puisque biso tozo kozela bango te surtout bato ba te ki Kivu eza bande kona biso oyo babengi bango oyo babengi ba politicien oyo baza na Kivu na ba homme d'affaires yango bande kona nga ba yebisinga balobi ke noko soko ye ana Bukavu ye na Goma mais eza paradis okomona ba ndako ba sali hotel ba tongi okomona ba villa ba komi nango
okomona kakake bato bazako solola na bato wana ezakaka bana oyo babengi bana kivu bango moko bazako teka pe mboka na bango puisque bazoko linga kosanjie balingi babuzoba wana ya mboka botala eloko oyo kosalama semaine oyo que plus de 400 000 dollars de pension annuelle pour les ex-présidents de l'Assemblée. Et ça, Mme Bokani, ex-président de l'Assemblée nationale, a 400 000 dollars. Donc, ils étaient 5, c'est lundi 16 mars, présents pour recevoir les hommages dus à leur rang à l'occasion de la rentrée parlementaire. 5 anciens présidents de l'Assemblée nationale et du Sénat, le cardinal Monsengo, Thomas Luaka, Vital Kamere, Evariste Boshab, et Aubin Minaku, Azarias Roberwa était présent en tant qu'ancien vice-président. Célébré comme il se doit par les élus très majoritairement issus du rang du Front commun pour le Congo. Des hommes qui ont œuvré pour le bien du pays et qui attendent désormais de recevoir non seulement l'innovation des élus, mais surtout les émoluments liés à leurs anciennes charges. En juillet 2018, alors que le pays se prépare enfin à voter, avec 2 ans de retard, des machines à voter douteuses et des listes électorales tout aussi sujettes à caution, le pouvoir kabyliste, Aubin Minaku, gère alors le perchoir, l'Assemblée nationale, fait passer la loi taillée sur mesure pour Joseph Kabila. La loi du 26 juillet 2018 portant statut des anciens présidents de la République élue est confectionné pour assurer les arrières du président à l'époque, l'autorité morale du PPRD. Boye Baki Kabila a 680 000 dollars par mois, il y a salaire. Nazo revete 680 000 dollars, il y a salaire naye en tant qu'avis. Donc, sénateur à vie, ancien président. Donc, bozo mona babiloko, Aubin Minaku formé chez les jésuites, n'a pas oublié la parole de Saint-Pierre qui veut que charité bien ordonnée commence par soi-même. Adossé à cette loi sur le statut des anciens présidents élus, on trouve aussi la loi fixant les avantages accordés aux anciens chefs de corps constitués. Boye ba kena kati mboka, tozali na bato ba benga pe ba conseiller, mais ba conseiller mususu parmi ba 750 conseillers ya Nania Félix. Ba conseiller mususu baza na qualité ya ba ministre. Donc bazoso ba mbongo neti ba ministre. Donc indemnité mensuelle na ba indemnité de logement, prise en charge de la sécurité, passeport diplomatique pour na Aubin Minaku et son conjoint, ses enfants mineurs. Donc ba pesi yango pe na ba ancien président, ba pesi yango na ba ancien ou bazaki ba président élu. Donc ancien quoi ba Roberwa, donc mbongo no sa Congo ezo kende na maboko ya bato wana. Yango tozo komona ke Congolais, comment Congolais a kote le mate mokili mobimba eza ko comprendre te mokili mobimba eza ko comprendre te ndenge nini peuple Congolais a amorphe aphasique, peuple Congolais a vandi na ye, peuple Congolais aza ko assumer na ye lokuta moto lokola Vital Kamerhe oyo a saigné à blanc. Vital Kamerhe a outu kokotisa 180 conteneurs. Ya biloko, ba mituka, ba bilamba, ba biloko, 180 conteneurs et fouti douane te. Peuple congolais a zakote le maté. Motoloko la Rugwiza. Deo gracias Rugwiza. Ye kaka mtasimbi DGRK. Ye mtasimbi douane. Nambongo nyo so douane. Mbongo nyo so tui bimakana. Oye kota kana Congo, eza na maboko a Rugwiza. Depuis plus de 15 ans. Congolais a zakomona te. Vraiment, toujours au Sengaki, peuple congolais, tout telema, tout banda na ba quartier, tout ko tiabana, tana na outu kota la batinga ba binoko, bino bo kanisi ke balobi, biso to bimate lokola bino na poto. Awa biso banganda plein à plein, ba église plein à plein. Et puis, de toute façon, lundi, ba église ba kosa la marche, pour baza contre mesure, wana ya confinement, ou ba bengi mesure ya chilombo. Donc le coup là et banda qui m'a bé bah expliquer qui bango m'a bé qui bango ba kanisa ki za cop ki ba kanisa ki maladie za kaka na poto yango sikoyo na ba journaliste ba ministre comme ce baba ki maladie wana ko ya awate le coup là bato baza na maladie bazo uta poto bazo ko kita yango bomoni le loyo acacias
Badulongo yende apesi maladi wana. Noko nanga Freddy Lokolongo na pesi yo. Bonsoir papa Tongo Etani, bonsoir maman Moseka, bonsoir na bande konanga nyoso o babeti di bakou lelo ya kozala na biso na pokwa lelo. Esengeza nanga makasi ya kozala susu na bino po na toka bola mwa makanisi. Kasi ya mbote na kota na mobokwa biso masolo na biso lelo na kopesa na mbote mingi, mingi na ba ndeko yanga oyo babundeli ya mboka pe ba obalinga ka mboka Kongo ndenge tumesana kosala biso baba tuso tukutani pesa na kambote na kopesa mbote mingi na papa na biso Honore Ngwanda nzambo kwa tumba oyo azoko kamba biso na itumba oyo na kopesa mbote mingi na Bureau Nemo Bimba pe ba pami na bango na kopesa mbote mingi na bakonzi nanga nyoso apareko surtout pe bandeko nanga nyoso apareko surtout ba auto bundaka na bango mboka moko na kopesa mbote mingi na ba resistant nyoso na molongo mobimba oyo bazali partout bazobundela Congo pe na kopesa mbote mingi na bandeko nyoso ya ba journaliste patriotique oyo bazokosala bazotombola mingongo na bango na ba radio patriotique kasi na kusenga bango loko moko bandeko bo batela nzoto makasi bo batela nzoto makasi bo bi batela makasi pona maladi oyo ezande etumba tango bengengo etumba tozo ngo na lesekite tozo ngo vraiment à sa juste mesure que ezadanger bandeko tolandi ba video ebele ebele penza nga na kalisa soki alobi na talaba oyo na konté ba oyo na tali facilement na kokoloba na tali ata 10 ba spécialiste ba médecin ba nini tozo kozonga kaka na esika moko e oyo epatakinga oyo ya ndeko oyo oyo ya mondele oyo abimisaki document à la pour na ko expliquer que oyo leka lelo na mokili ezali ba manipulation pona ba guerre bactériologique outi na France et la bactériologique ouais bactériologique na tangi na ba document wana na moni effectivement que outi na France na ba kombo ba inventeur nango et bimi alors Toi batina. Et là, comment tu peux considérer dans ma prédiction de Bélé Boy? Pourtant, ma prédicateur, ma prophète, ma nani, ma écrivain, ma lobaki déjà que, et là, comment tu peux dire Mokili, et Kotia, Mokili, na Katia Pitakani, et l'autre moniango. Bozomona bakonzi ya Congo bazo tepa parce que il y a jamais eu quelque chose et salama na mokili sans que bakonzi ya Congo bakanisela yango ndenge nini bakozwa mbongo bato ndenge nini oyo bato motindo nini communication médiocre suivi médiocre makambo nyoso mabe alors on se pose la question. Alors, on se pose la question, est-ce que tout ça vraiment n'a pas tout? Vraiment. Tout ça vraiment, comme il posait la question, ce qui tout ça vraiment n'a pas tout. Ngaï, Nazana Simingi, Yambokawana, mais Nazoko Lobakaka, Dengi batozo solobaka, toza na ba dirijan, peuple bisote, peuple ya Congo, bazakaka, na erreur. Bozo ba na bango moko, pona kozo ba dirijan neti ba Félix,
tokokufa neti bambindo, tokosoufrir, tokoperdre ba famille, parce que tant que tozo koloba makambo a sérieux, la tozo kanzango blague. Bazo kanzango blague. Mais les lotos monique, les a blague te, tant que mokili mobimba. Mokili mobimba. Les oko banga li kambwana, biso dans la maseki. Ce qui est le côté de biso malade yana na Congo, et qu'aux alandés le silo. Et qu'aux alandés le silo. Et qu'aux alandés le silo. Nayango, bandeko tomi batela. Tomi batela. Naloba kami kolonyoso. Naloba kami kolonyoso. Eloko oyo. Et kolongo la mboka na biso to, bato ba kolongo la mboka na biso na bumbu oyo. C'est vrai que bazana Kinshasa, mais impulsion que outa en Europe. Impulsion que outa en Europe. Lelo. Lelo oyo. To koti la mindondo, ba la di mokili mobimbe komi, ya keba keba. Mwambongo oto salaka. Peut-être que c'est difficile, il y a un petit peu de bateau à Kinshasa. Alors, il faut que nous devons comprendre que le lune de Kola, qui est bébé, il faut se prendre en charge. Quand se prendre en charge, il y a un lingo loba. Quand se prendre en charge, il y a un lingo loba. Abunda, pour nous avoir bien. Ce qui est le lune de Kamindé, ba dirigeant na bango bazokozwa ba mesure adéquate. C'est pas parce que baza ba surnaturel, c'est parce que ba yebi na ni population na bango soki lelo ba sali eloko moko te ba kosuka wapi. Eza mawa mingi. Félix n'est pas le président qu'il nous faut. Eza la bango nyonso bazala, ba autorité nyonso au Congo, ce sont pas des dirigeants qu'il faut au Congo. Parce que baza atteint la lingua ba congolete, baza na bolingua congote. Papa n'a pas tout retenu. Il a évité ce qui nous a trompé. Cela fait au moins 4 ou 5 jours du Kambwana ya Bakuya Kuya Bakotina Goma. 5 jours. Qui autorité mon côté. Peut-être que je suis d'accord que bon ça la colanda. Ce que la date est à mon côté. Attends mon côté. Alors, dans ma Kambo Oyo et Talikaka, Oyo Koutou Toko géré en haut. Bazolo bate. Bongo epidemie oyo. Toko jere ango. Kaka soki. To tche sérieux. To salandere nini. Wana koutu makambu. Yabakuya makambu mike oyo. Boutu bango. Boutu si bango namboka na bango. Po boyebi ki bako outa jamais Burundi. Po bako matigoma. C'est faux. De se ki bako ti Rwanda. Boutu si bango na Rwanda. Bozo kokate. Bongo epidemie ta mwana mopepe. Toko jire yango dengeni. Nyoso. Eza pasi po na Congo. Eza pasi po na bana Congo. Mais ete ya biso. Ete ya ba Congolais. Ekote. Eloko yo. Ekote ya biso. Tolinga. Ekote ya biso. Mboka moko te na mokili. Et ko kozala lokola tout peuple moko ta kozala kwa congolais. Elekisi kasiko mingi. Tout telema.
to telema to bengana batoyo parce que maladie oyo puis des pandémies oyo ekoti ce qui échange même comportement na ya biso bana potote ba kongola diaspora te na ebité pour nous assurer éco ndenge bango moko mindele bazolo baké éco changer ce qui le loba jugulé yango éco changer comportement ya ba mindele bango moko alors forcément biso peut faire changer biso peut faire changer tango ba robinet ya ba professionnel ko kangama et sika boko zo maele mais éco comme un peu tard. La dirigeant nyonso ya mokili. Presque nyonso. Ya sérieux, ça fait un mois pratiquement. Ba yebaki déjà que oyo ezoko ya eza pandémie. Ba yebaki yango. Ya bino batiki pona koluka ndenge nini ba kokotisa mais mikemike o ba koyiba. Sans tenir compte que bato bako kufa to banda komiyoka mawa komiyoka mawa lingolo banini komiyoka mawa lingolo ba ko boya moto nyokola yo ko boya o komi esclave moto na lo baka nzambe na ebite so na benga ngwa salanga grace to asunganga to nini mais tango koma ki que na komi komona na komi ko sentir ke monyoko leleki na mboka na Congo de na komai ko bima na kokoka ko fana mboka ndenge wana te oyo na mboka na ngamona komi esclave non seulement esclave ya batu mosusu na koma esclave pe ya bande konanga pona bango bateki molimo te bana Congo ekoki bana Congo ekoki to telema to boya kibombo wana komilinga elinkoloba koboya monyokoli koboya kibumbu etikalikaka eloko moko to sala to telema to bengana bato wana nyonso na ba oyo bazobomba bango lelo eyebani ke moto neti Félix azosala mpona biso te lelo eyebani ke Félix ye nde azoluka aboma Congo tolobaka yango nana yoka kabiso mbula tozo kolobake parti oyo eza parti mabe parti oyo eza ya kuboma bana mboka batu oyo bazala malamu te Félix soka zalaki malamu soka ki moto solo penza alingi mboka alingaka banda dama kolinga ata parti na eti alingi parti na ete bongo biso ba kolinga biso na nini ata parti na ye moko oya ye moko IDPS bozo mwa ndenga zo nyokola bango bongo peuple akosala bino nini tongo midi poko tozola muka bazo koyiba bongo ango bayibaka est-ce que za biso nyonso to ya bango moko soki za biso nyonso pourquoi tozo tika ndenge wana bisusu mira ba mai ya mabe bisusu kolaka ba mai ya mabe ba pito mabe
Babango ba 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 kambongo ba kende ko se faire soigner na Europe. Ce qui doza bato. To telema to bengana bato wana. To tika lisusu tante. To tika lisusu tante. Na kakubanga ye na kolova deva bato nyoso. Ba kongole nyoso boza na Kinshasa boza ba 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 mourant. Bo ba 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 cadavre en bilan. Boza ba cadavre en bilan. Pambate, nous devons vivre la situation que nous vivre. La situation que nous vivre, nous devons vivre, c'est la fatalité. C'est la fatalité. Mon côté, nous devons vivre la situation que nous vivre. Il y esclave ou koufa esclave. Et. Tukukuku boya. Yango na zo koloba. Lelo pandemi oyu. E kukula kisa. Tosambele kota na Kongo te. Vraiment tosambele kota na Kongo te. Soke koti na Kongo. Ba na Kongo. Boye baka. Batu. Bako mema yango. Eza. Mwana fanda kananchili. Titonga bate. Na mbobe rote eza ba oyo tongo midi pokwa bazoko iba bino mbongo batambola na ba avion partout bango mutu bakomema pandemi oyo na mboka na biso pona nini baza seriete ba oyo bazoko kozwa meme ba mesure te ba mboka nyoso bazoko ba mesure bango bazoko kozwa mesure te la mesure de protection de la population te. Alors, batona et singeli nini, il faut que balayer bango. Il faut que balayer bango. Tant que tozo kolobana tozo le batte forcément pour monsieur toi pour remplacer bango hein. Ko balayer bango pour na totia batu oyo bazana mitema ya kolinga congolais na mboka Congo. Na autre ko tanga sika siko quelque part na Zambie pe bazambe bakomi ko beta biso mieux. Basasi. Donc, bah, il m'a posé le bisou peut partir. Ouais, ouais, ouais. Bitumba, déjà... Bitumba, Makas, na frontière à Zambie contre Congo, Bazo, Bunda, Makas. Bakoufimi. Côté à Tanganyika, Kuna. Moni danger. Balbi, Zoé. Oui. Bon, moni danger. Le bambo, Kanus, Baro, Sakanabiso. Tokominabiso. Baba, Topamba. Tokominabiso. Bibouele, ya misou basa la rapso, nyosu balingi. En plus, Zambie, tous en abamon abakor à SADC. Donc, ils en a accord, babenga de non-agression, puisque tous en membre à SADC. Comment vas-tu bombarder? Mais, Rwanda, Rwanda, Uganda, Burundi. Burundi n'a évité, mais Rwanda, na Uganda, va participer à la réunion sur SADC. Va participer à la réunion sur SADC. Oye, Zagana, Namibi, va participer à ça. Non, en tant qu'observateur, mais quelque chose comme le bureau Afrique australe. N'est-ce pas, Takakabiso? Takakabiso, pour n'abayebi que, bah, dirigeant, tous en abat dirigeant, tout tikala, mokayabana na bana. Mokayabana na bana. Tata zate pour n'en combattre la mboka. Tata zate pour n'en combattre la ndako. Tikaba salabino de mwana. Et ce qui est le déjà, Congo Braza Sala, Angola, Asa Salabiso et Moussala, Congo Braza, Bambo Kamisou Nassi, Tito Komaga, Bambou la Toko Bandago, Yumbi Pekomi, na Congo Braza, Ndenge, Nani Kota na Congo, na Angola, Ndenge le logo, le Koma, Yava Rwanda, Tokotikala na Nini. Nazo kolanda bande kominga zolo ba to tikira ba jeune. Eza ma mingi eh. Koko nanga nde koloba. Maele. Nala mwezanga. Maele ka mingi te. Tokele ki mingi. Mwali bomo. Est-ce que ba vieux. Ba pekisi ba jeune ba kota na bitumba.
ba vieux o ba kota bitumba. Ba kota bitumba parce que ba mon balinga ki. Topona e beti ba mon na motema. Yo jeune congolais, soko lingo bunda na kopekisa yo. Na mona ka ba jeune belé na pareko awa, misusu ba secrétaire général. Ngai na secrétaire général tunga na mukolo na. Aza jeune. Aza vieux. Aza jeune. Oya koloba. Totike la ba jeune. Totike la ba jeune. Mais non. Jeune. Oya monike motema ne beti. Akota na etumba. Akota na etumba. Parce que ba jeune oyo. Ba bundaka na France neti ba gimoke. Ba benga ka bango na mikrote. Hein? De Gaulle lo bakate. Gimoke. Bo botika la bunda. De Gaulle a fait sa part, Guy Moquet a fait sa part. Et il a fait sa part, ne tenant pas compte, il y a De Gaulle. D'abord son pays. Donc, discours Wana, ils en ont sensé. Exhortation Wana, ils en ont sensé. Ma jeune, oh, ma kende qui pas fali, ma koko bengana fali. Abetate. Nan apesa yba roman d'autre. Ba jeune oyo balanda ki fali ko kena musique parce que ce que le total est bien papa to ko tena o botala ki ba image wana il y avait pas beaucoup de vieux plutôt de jeunes que de jeunes ouais ba jeune ba kede kuna na tinda ki bango pa ba ninga bazo bunda libanda misusu ba kede ba kede kuna na tinda ki bango to confondre les choses de la libération d'un pays ne dépend pas des jeunes ni des vieux c'est tout un peuple une nation c'est un et indivisible. Les occupations continuent à Congo. Ils ont la vie, ils ont la jeune. Si ils sont toujours subir, ils sont toujours subir à des degrés divers. Yo jeune, c'est l'angana benga ya tout bunda. Tout que les tout bunda. Yo mo comme tu rokota. Alors bah faut fuir on a pour nous qu'on chrétien bah tout nous sous besoin de qui ça est on a besoin de pamba. C'est aussi bâté. En tout cas, ngana koti que tout monde est pour nous que la jeune. Ce qui a l'ingé à Bunda, aïe, tout qui est ensemble. Tout tchalo kolo, ensemble, tout Bunda. Mais pas na tika yango, ya leka, à Bunda. Parce que nga pe na zota la, a veni, ya bana nanga, ya kokolo nanga. Jésus, ce qui est jeune, a za conscient, aïe, ko Bunda, na ko pese maboko, na ko pese bolingo, tout qui est ensemble. Mais na ko lobate ke, tout tika la ba jeune. Ça, c'est la foutaise. Papa nanga, na tiki maloba na mesa. Merci. En principe, Nakata Bitumba, Montono Motarocha, Yaye, Maboko. Tango De Gaulle a bandaki kobunda, azalaki na plus de 60 ans. Tango a kota kipo, babengana ba nani ba allemand. De Gaulle azalaki na plus de 60 ans. Et puis, ba jeune msusu bazalaki na ba allemand. Ba jeune msusu bazalaki na ba mon kote wan. Neti olobia, exemple bien. Et ba jeune msusu bazalaki di banda, baleki na biso ba kiro. Curtis Minar, Balek, Moussousa, Mike, Bayana, Poto, Bana, Mike, Bébé, Bango, Bavunda, Kina, Libanda, Mingi, Bakangi, Bango, et puis Bajel, Moussousou, Bazaki, Nabango, Kobina, 14 ans, 16 ans, Bazaki, Nabango, Kobina, Nafali. Et puis Bango, Nesouba, ici, Waroba, Kenekosala, Banalise, puisque Mingi, Bazu, Coronavirus, Mingi, Tozoka, Bafamie, Bélé, Bazakolela. Donc, il faut Kaka Kobunda. Donc, comme il y a Tango, il faut soulèvement populaire, puisque Félix, en Bémimbo, Kana, Aventure, Biso, Tozaba, responsable puisque tout ce qui est à ça là. Il faut tout tellement. Il faut que les Congolais n'y soient pas tellement. Il faut que les politiques y a quoi assumer, les politiques y a quoi vendre kaka. Talabat ou à côté de Bino Bauti Bamboka Moussou soit à temps à papa Mobutu en gros. Hein? Ministre, il faut y a Koloba. Bah, assemblée, il faut y a Koloba. Mais Batango, Bovandi Nabino, information et alité, cafouillage et information, Kuna Balobio. Toutes sept personnes basées au coronavirus, basées au ministre, donc Montaïbi n'a été, basées à l'écoute, mesures t'es à côté, mais bah mais à côté de la Maboko et l'autre comme réalité. Vraiment, tout ça n'a qu'à dire pas si n'importe quoi n'abîme. Mais libération, ezali koya, libération, ezana kuto nongwanda, kuto nongwanda à l'akisi bato. Vérité, ezala kajenite, vérité, ezala kamokolote, vérité, ezali kaka, vérité. Asi a gangi. Asi a lobi na zamba, asi a lobi likolo ngomba, a lobi na se amayi, bato mususu ba lobi a zangando, a bimato. Njo kande ba bosani ki, se amayi di nikolo ba, kotala makambo nyoso tu ba lokiamboka, bazali kosala.
ce qui tous à la canaïté de l'eau, le mboka wana sekei. Botala ba chef koutimi ba komikolea. Na kivu bazlo ba bateka ki mboka. Poum, pona ba nyete. Yesu, tango ba baka kaye na koulouze, ba baka kaye na miyibi. Me, tango ba loba ki ba baka kaye na koulouze, eza ki barabas. Na yesu mwana nzambe, population apona ki barabas. Donc, biso pa na Congo, yango foto loba ki to banda baksyon. To banda baksyon. Maman Moseka, soko zeli wana na pisi omaloba. Merci mingi na rotongo etani ya kopesa ngai maloba na maso bino boleka boleki koloba mbote nano na papa na biso Fredi lokolongo zo mbote papa lingo ya mboka pasi na motema soki tozalaki biso nyonso kokinga mboka ndabatona bako sakana biso te zo mbote lengo na bolonga minayo. Nako tongo tani yoko zwambote ilongo na bulunga ni na yo. Papa mbando zwambote ilongo na bulunga ni na bakoko na bana. Papa jiri o zwambote ilongo na libuta na yo mubimba. Ya jofu zwambote ilongo na libuta na yo mubimba. Mama katibu kini o zwambote ilongo na libuta na yo mubimba. Lele wana kanise za ye misio na ngate puna spesa batu nyoso na naina pisa kaa batu ndangu. Poto kina masolo ya mboka oyo bako sakana na mboka na biso. Matata na ngayi, eza pasi po na mboka na biso kuchola. Nichio eze na mboka na biso. Tuzo kufa mikolo nyoso. Baoyo bako kamba mboka, bazali na mawa ya, ba, ya, ya ba na mboka te, bazali na mawa ya ba pepre te. Muni boni kaka. Kama maladi yo ebi mioyo biso to mitungisa na mokonji wana aye la biso na sango ya malamu abate la biso ape sabo abate la frontiere hasa la buyo kia posale loko moko te milio yo bakufi milio na milio ye pe aye ko bakisa mbula mbula moko na ndambo oyo ye azibo konti oyo bapesi ye kopesa oyo bakabeli ye kokabela oyo basimbisi ye kosimbisa bakofi boni Goma kuna Kivu Beni Mutembo Minembo Bunya baza koboma kolonyon son motango na motango 40, 50, 150, 250. Ma viol le boni banda Felice Chilombo azuma konti. Bongo kaka na vilisi yoye ye bongo bayo kamawa. Te batuwa na baligibi soto sila. Mandu konangai foto zonga kasi manano. Bazali nano koboma biso na ko. Koboma mwana muke, kotuta mwana muke na iboka. Ko viole ba na basi, ko viole na mibali, ko viole ba koko. Koboma mikolo nyoso. Okoyoka kuna ba kote laki, ba ye koboma. Babomi kuna 50, babomi kuna sa, babomi sa 50. Kona ni. Kepo ba zwambo kanabiso. E bongo soki ezali penza maladi wana ikukomi na mboka na biso. Te bango bako sepela po esili sa biso. Nande kundanga toza komi lela na nini. Na yoki batu makomi komi lela ba videye komi kolobana. Ba nini bomi batela, bomi kengela. Maladi wana ye. Maladi ne komi makilobi. Tomono ki mboka nyoso tan kaka ba yoki kaka maladi wana. Batonyo na bambuka na bango, baheba kite kokoma te, me, mami bate laki, basa bongi saki, makangi bafortie na bango, makangi babisiko ye batuma sangana kate. Me, oya biso, malaye se sopa, se panzani, se soki ya sode se koti, bongo na suka, moto wana ya koleka ya kolobabike, ngana ye kopesa diskou, ke, bato
bakangi frontière bakangi ni frontière zina tina te basili kokoto soki ya solo bante konangai bongo bakangi na mute bakanga le 20 ah au moins bakomi bakusi ya roti ba le 20 bongo babisi oyo bato bakanga na kaba fula fula o bato bakanga na ka bongo babalo oyo nanu kuto bato batondaka banda te tongo komela bongo baopoza oyo baparti politike oyo baza kosangana banini balamuka banini baidps bamosusu wana nyonso wana bazali kosangana bongo baeglize oyo bakendaka banda tongo mikolo nyonso banda mokona mosala moko ti mokona yenga bakendaka kaka bongo na zando mandeko na ngai bongo oyo bakobenga moto bobengaka yango nini moto oyo bapesa soki bakombo nini wana moto oyo bakokumbaka bato na mokongo akumbi bato misato bakangani boye bawewa wana bongo wa bawewa wana oyo balataka tozomona amemi bato misato mosusu kutu atie liboso mosusu aza na mwana na mokongo na ye akangi mpenza chauffeur wana moto ya kokumba wana akangi ye no felisi tino baprotege bana mboka te ye aza kosala nde litio eloko moko te bandeko na ngai eza litio tomoni na mboka oyo soki mboka nini nabotisani mwa mboka mokawa basa bongisi centre na bango bati esika moko centre bati yango bati bambeto propre bati makambo nyonso baza kozela mpa na bango nano ekomi nano te mboka moko ya afrika na bosani susu yango ekomi nano te balobi ke baza komizwela bamibongisa soki yaka mbala moko na centre wana esika basali centre wana bazindako moko bobati yango lokola klinike moko bobati bambeto bati bapare bati biloko nyonso eso bayoki moto wana bazwi moto wana bakokenda kozwa moto wana bakei na ye kuna akokenda na lopital oyo egeniala ete bato nyonso bazali bakokenda ye na baklinike lokola bangalie mate lokola balopital mama ye mote basantinele wana te bani bakokenda bango kuna te bongo oyo toza koyokaka na kisasa kuna ebazwi ye oyo bakomi na yango e oyo efamili e bakendaki mwasi na mobali bomitotuna nano totuna nano baza kosala bango baexame yango wapi tomituna nano toyokaki ebandeli ya maladi oyo ebandeli ya maladi oyo oyo esilisi bachinois soki ekwaki epa na biso na erope awa mpona ntango wana ebaki te bato mosusu ntango mosusu baza kotaki deja na yango me bakolo baeropeya ndango bamoni bakangi fortiere na bango bapesi motindo na babare bapesi bamotindo na balopito bisika nyonso oyo biso bengaka bagp epa na biso nyonso esi ekangami kangami meme ata batiki bana klasi batanga bango moko bayebi meme ntango balobi ke bato basala bango moko bayebi oyo ya biso premier ministre aza koleka bandeko na nga tongo pokwa premier ministre tongo pokwa azoleka na batelevizio mpona koloba kosololwa na bana bapeple na ye koyebisa tongo pokwa koyebisa tokomi boyo apesi motindo nyonso alobi ke bato bosala me bovanda na bandako soko omona okwa ma fievre kobima te kokende esika te vanda na ndako benga docteur yaka pourkui basali bongo mpo bayebi ke ntan mosusu balopital eza na bato oyo ya bamaladi ya ndenge mosusu so bamemi bato mpe ya maladi wana kuna mabe otikani na ndako na yo badocteur bakoya na ndako baya kosoani yo meme bato bakozwa bakisi oyo bakendaka kotika baordonnance bapesi motindo ordonnance na yo soki nano opesi ordonnance te kendaka nini bengaka na lopital obengi na gp na yo bakisi na ngai esili bakokangela oyo bakisi bakoya kotikela yo na ntako
Tala voilà ndenge bato baza kobatela bato na bango. Et mais pas na biso. Kosaka na bande ko ezali litio. Batana za kosaka loko ba mesina koyiba, ba mesina lokoso ya mpongo. Ye moko lo baki cop. Ba yoki kombo ya mpongo. Tokenda na tango malali ya ki balobi nini. To tangi yango pe tozo ka mindele moko baza koloba, ba docteur moko baza koloba. Ke maladi wa na Afrique ekoki ko jise te. Po kune zali moi makasi, chaleur ezali makasi. Maladi wana eza kozwa esika ya malili. Esika ya malili nde eza kokumba bato. Po eza kokozo na kati ya chaleur na moi na esika ba moi ekoki kozala te. Ata moto azali nango soko akomi kaka na chaleur wana ifwe e dispare na nchoto na ye. Ce qui va disparaître, tant que vous avez un passitamment, dès que vous avez un peu de temps, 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 vous famille tozuye kuna tozu a tozo kabato kokufa ba ngona batina bakisite pour tozo kabata ngoba kokufa te poyani te tomi tuna na ni bosona tomi tuna awa bazana bakisu ya bango ya ndenge mosusu ya kobiki same eza koboma bato to ko yoka kuna basazu ba ngo famille bazu yango mwana mwasu mwana mobali wana bazu me to yoki ba kokufa te pourquoi tu ligi ko sosolonite bande ko na biso. Ah, bazako kufa, ou bako zwa bango, bazako kufa. Hein? Chini kune sili, na France, bako mi na somo, ou bato na bango pe na, noko tongo yomo tozi na France, kuna na France, kuna bazako kufa. Me o yabino ya kisesa ka bazwi, bazako kufa te. Kisesa kutu bozali na kisi te. Boze na bapare te, o ya kota la maladi wana. Boze na mwa eloko moko te. Koma bato wana bazako zwa bango na yango, bazali kubika. Eh, bon lobby que moi je suis quand on s'est là, qui les vingt et pas na ba bisou na ba potao. Tango mo kondiaza ko le kamipe, bisou ba premier ministre, c'est toujours la premier ministre. Le kola na yo ba kobenga Macron de président. Lè la bimi déjà li bosso na bante konaye, azu motindo ami lè lo portière kangami, pare kangami, bato ba sa ko kangama mingi mingi ne sika mo kote, apesi ba condition et pas na bisou automatique. Premier ministre aleki apesi direct ya lobi ke bana bako tanga me bako bandala ki sindenge bana chaque fois kuba sokola kama boko bako tala nano ti na suka sana tanga soba kutanga klasi me bana basa kotanga alobi bato basala misala alobi ke bato basala misala me maboko toujours kosukola yango aye kopesa motindo lisusu voilà tala mboka ya mboko ye batela ka pepre na bango tala bato ndenge ata bakindaka koboma biso. Mais kobo mo babo makabiso po bazwa kita na biso bayaka ko protéger bato na bango bazala bien ministre na biso premier ministre aleki aye koloba nyonso bana lobi na aye koloba siko na sima lobi ke bato nyonso oyo ba bazwa bandako na bango crédit ndenge biso bobenga crédit biso benga mortgage bakofuta te sanza misato bafuta te. Ba oyo bazena ba nyongo ya bandako, ba tungisa bango te. Soki moto ya futi ndako na ye te. Ba kompanyi wana etungisa te. Ba to oyo bali ya kambongo ya sociale, bo ya maladi doke, to bako ba dizayi bo banini ba sociale. Ba ko sala nyonso, kona kopesa bango ndambu ya mpongo. Voilà, botala ndenge bato bazali kobatela bato na bango. Et mais biso kuna aleki likambo ya santé ya bato alobeli yango te ya kobongisa te lobike bato basi bangisa le sika moko pona koyeba bato bazuba ngwa maladi baki na kosoigner bango kuna ou bien tango yaza koloba mayo bako babasu kwa maboko bakozwa wapi kureze na mboka wana te mayeze na mboka wana te
papier génique écoute bato mosu ba komi kozo ba papier ya sima nde ba kanga na ba toilette eh bato mosu so lokola ba ba kola lokola biso ngana lo baka biso ba swahili na bangala biso to ba papier na to kipakate to kina kana mai eh me lokoba mesana mangu na mai kokenda ba oke mangu na mai bona kutu bazima labu me bato mosu ba ngaka kana ba papier ba komo zo ba papier ana kote papier na njela ake komi pangusa a evite papier na e kupe saye mikrobe. Voilà, et Sengeli, bana mboka baye basikwa lobike, bazali na tata te. Bazali bana etike, bami luke la bango moko, bami luke la bango moko li kiko lobanini, kote le matosa la soulevement populaire, poto bengala na bato wana. So ki maladi wane koma ki na mboka na biso, ndatozo yo, à ma télévision y a ma mindele ba lobby qui est commis na Congo avec commis na Kenya ton moni ba lobeli yango bazu moto moko uta ki soki na photo soki wapi a commis kuna azala ki na ngwa yeba kite ta ma commis kuna kwa moi zema kati e ko mono no nde bakangie na yango mais komo ya biso kaka biso nde moko tozali koloba kaka bato ba awo ba fondé mwana mobali wana utaki na France soki ndenge nini soki nini basa yiki ko bimisa e azu traitement yango ndenge nini basa bimisi e basa ko yamba ye bana ba photo bake ko simba ye ko yamba photo yo moto uti ko bika liwa osa la publicité bantu ko bato wana baye na lokuta na mboka na biso chilombo akoti na lokuta ya ba okipa. Jamais bakoyaka na bosembo liboso na bino ya bana mboka baya kolobala bino bosembo makambo na bango nyonso ezali ya lokuta tokoki komilela te bato na koyoka bandeko na biso na kisasa kuna bakomilela ndenge bokomilela na nini lokuta etondi bato wana botalaka bato wana baye na lokuta Félix Tshilombo pe baloyokolisi lokuta ya kobanda kaka koloba lokuta jamais akoyela bino na bosembo liboso ya bino bana mboka aleki alobi tokaniseka koloba kutu oyo bakotisi bango kuna 1400 soki oyo bakoba ba 1400 bamosu balobi oyo 1500 tokomi koyoka sikoyo 1600 normalement. Ah, et comme c'est comme 1600, lobby lobby toko ka suba comme 2000. Est-ce que bomoni likambo wana Félix Tshilombo? Et là ti écoute ne kutu abike, bato bakotika lobby lobby bakokiko ya pena maladi wana, ezo bande kuna biso ya Kivu na Bukavu kuna. Boyo ki atako so di koto kuna talo babike, likambo yo batona bayaki ebeli baye kokota na mboka na biso, basali bango bakete, basali bango kontrole te baye bake. Soki ba yaki pe maladi, so ba yaki na maladi te, ba tiki bango kaka oto, soki ya solo bi ba zongi si bango, eske tam so ba tiki maladi na kote ya Kivu kuna, bande, bato ya Kivu kuna, bande kuna biso pe kuna, bako zwa maladi wana. Bo moni ya kosoli ya tayango, paseke lokuta. To swete te, to bo ite, meto ye bambo kanabise zo tambula na lokuta. Eza na bo sembu te bande konangani. Tala kaka tango makambo ngoi bimika tango batani ya biba kopesa mbongo na mboko wa ziba probleme wana. Lobi yango toyo kao, virisi yango komi na mboka na bisu. Babi misi mwana mbali wana. Kusiki mine mbosoko sosone siko wana te. Bamoni batu batele meni batubite biso goye komi ya wate. Bamoso wabibike bo kama takuto ataye bo kena kubo maye. Bato ya pamba ba baso souhaité ba mumande kuna wanga bi kivise komi na mboka biso pe mamso bi kezali na yango te bo mona wapi moto bozo na maladi na boya na ye na maladi wana na sika ya bato ya l'hôpital o bato ba se maladi et puis bo yebisi bato wana te et puis bo moni ke moto aza maladi bo tie auti na ndako auti na aéroport aéroport a komi na ndako a famille na ye na famille na ya kiti a longo wana ake na hotel nde ba landa ye kuna ba ye ko zwa ba policier sa qu'on protège, bami protéger tes policiers à quel côté les makuna liboso ya hôtel wana. Bon, on sort les alliés à ceux là zina malade. Tiens, ma police n'a pas ma conduite yango. Voilà, bota la locuta, bato na basa kotambola na yango. Loko soya mbongo.
toko ki ko souete te pa la nane koma na mboka na biso. Paske to koufi e belé. To sali ko koufa e belé. Si tou na ye biso, to souete te bante konangay. So ki malade ane kote pa na biso, de gamo ke ko salama. E kone kato ya che. Bon mon arro de quoi il s'est quitté. Son qui malade ne continue dans le cannabis, se continue à Kinshasa, capitale de Kinshasa. Ou il est comme on a dit que trafic est comme il n'a pas de makolo. Il paye pas de sopani na Kinshasa, Kinshasa est comme donc est moyen de. Bah les comment qu'on donc tout le babé 24 heures sur 24 heures. Ce qui 48 heures, ce qui 48 heures, ce 24 heures, 24 heures. Zando kuna somo, na zando kuto kukate kaka. Alors, ce qui malade wane kiki na mpo kanabisu bante konanga. Boyebi degawe kosala manakati ya kisasa. Baza koko kanano kutu ba malade ya mike mike yezo bima na mpo kate ke ba soanye ba toye sila. Bongo malade yo wana. Ce qui est kiti n'importe comme n'importe cannabis au bande qu'on a boyebi et cause la vie quand bon monnaie ma tobacco koufa d'abord qui ces alités bah l'hôpital y a non mon longa les alités bah pareil y a mon longa les alités bah tonga wana bah pe sakawana les alités non il faut tous ouvrir bah tika gouvernement tika koko sabato batika kosa kobimisa ka bato koyisa nga bibiso to kopesa bino mbongo bo bima bo milakisa yo moto zana malade bima koya ko lobabi ke nga na za malade si to zomo na chini ya wa boto moni na chini ya balali nde na mbeto balali balali na mbeto to zomo na kaka bi bato ya malade bango wana bazu bango esko mo zomo na bango moko bazwa ko loba nami na France yo vandi kuna soki na France mabe bisu na Angleterre balobi ke bazu bango na nini na mboka na biso awo bazana à l'hôpital tozo mona ko tuté bala ki sabisu na ba télévision abiketara bango na bazina à l'hôpital balali bango bazu bango na balobina na maladie ya mwana yo moto ko linga ke maladie na basala ba batia yo publicité est-ce que ko konti mabike batia bala ki sa yo mokinu bomo na bike yo su maladie wana na France se noko tongo itani la ye bisabiso bato bazu maladie wana bazina ba l'hôpital bala ki sibino na ba télévision abiketara jamais ba l'exacteur non jamais voilà. Parce qu'ils allaient moto, privé à moto. Attends, on va prendre si malade, on va dire que malade, on va dire pour les lèvres. Et ça, privé à moto. Même quand on a malade, on va dire que malade, on va dire que malade, est-ce que vous avez comment on va dire que ça va tout, on va dire à l'hôpital, on va dire que vous fumez, on va dire que sida. Comment ça, on va dire que vous avez dit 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 Oli toza la kana mayele ya kupesa bandeko na biso. Koye bisa bangobi. Awa na mboko nde makabwane bimati. Tumoni te bale kisa moto aze yango. Ayako kotemwanye. Ayako lubangaye ndenge nazayao nazalina yango. Bazwingaye. Balobina ngana bandaka ukisi yango yango yo. Mwani kisi yo basombe bapesinga yango. Balobina melaka parju. Tuwa juu bie. Tuwa fwa parju bie defwa. Balobina ngana. Que ma famille n'a pas été mise en place, je suis en place de la porte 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 distraction ngi kokote la biso ke biso tobo sana bitumba na biso yo to telemi po na kubengana na bato wana parce que biloko nyoso wana soki to bengani na bato wana e komanda koyeba na vérité ke ya solo maladie wana ezena biso e koti na mboka na biso e bato nombre bazwi bakoki ko présenter bato wana te parce que ezalaka te makolobaka bato sangolo bo to famili bo na kati ya famili binisa to mine bazu yango babiki ba to bakufi me bakolo batali baki no tia yango micro loba yo bazu yo malade ozala malade yango ozome la kisi boni e kozala te bandu kuna boye babatona ko yana makambo alukuta
makambo ya lokuta photo pour la miso jamais Félicie Tshilombo a koninga te biso tobika ye bati ye wana po aboma biso mais ce qui a solo malade en est ye et quand il n'avoue que la biso ba rwande ba sepeli et domine biso po nan bango ba bomaka nan biso bazako papa biso bazako sasa biso mutu na moyi po bango ba bizaka ba sini sa biso mais bango ba ko sepela na ba ko sa ba ko sa na satana na bango djabulu na bango bi djabulu merci mingi demo komisi malade wana aussi sisi la biso bato oyo et ça passe. Comment malade na kaka congolais d'azui ba rwandais ba tondi na mboka na biso ba tuchi ba tondi na mboka na biso comment kaka zai rwandais azako zwa tuchi azo zwa te tondi tuna nan mikolo ebele tondi na mboka wana comment kaka biso ndeka ba congolais ezwa pona ba mboka oyo bazukuna e na ba mboka lokolo tant so komone zeka ka ba ngete zena busu na ekolo mususu pe bazina kati nde bazina malade wana. Mais comment est-ce qu'on a dit que le Bike est pas le Bakaka? Zairouande a causé. Et quand on a dit que le Bakaka a causé, il a causé. Et quand on a dit que 100% de Moutazoua, on a dit que le Kambouan a causé le Kouta. Non, on a dit que le Polele, on a dit que le Polele, on a dit que la famille, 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 mais il y a une famille qui a dit talabo, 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 talabo. Parce que na makambo oyo ezali biso de to koki koloba yango penza te biso to zala nde ko benga famille na biso ko yebisa mais ezali nde po na gouvernement de mota kolobela yango président mota koleka to président du moyen te premier ministre akokoma koleka tongo midi pokwa kopesa tension ndenge komi bakomi na niveau boyo bakomi na boyo aza kopesa bo mikeba bo sala boyo bo zala boyo ndenge tozomona na biso ndenge tozali awa boyo mikolo nyonso banda likambo ekpei premier ministre na biso mikolo nyonso tongo midi pokwa tongo midi pokwa ye moko akoleka akoloba a couper sa ba condition a ça ko expliquer vraiment il s'allait passer na bande ko nangai matayo ba ko sakana na biso soko tali ni kamboyo e kweyo oyo oui to boy te za malade epidemie problème en route epidemie de babenga est-ce que to mituna est-ce que koye na mboka komi na mboka na biso. Pour ceux qui sont comme qui n'ont pas de cannabis, ils ne sont pas de cannabis. Ceux qui sont malades, ils ne sont pas de cannabis. Ils ne sont pas de 4 personnes, 5 personnes, ils ne sont pas de cannabis. Les Européens sont automatiques, les ambassadeurs sont en train de se faire, ils ne sont pas de pays, ils ne sont pas de pays, ils ne sont pas de l'aéroport, ils ne sont pas de contrôle. Basali bango ba test wana soki ba moni bango ba ke kotika bango esika batia ka bango kuna po a traiter azwa traitement soki azwi yango te azongi na ndako comment ba européen ba tiki ba tuna bango na mboka na biso Afrique ya mboka na biso Congo kuto ezali pauvre ze na ba l'hôpital te ze na eloko moko te ezali boyo ba yo ka malade ne soko mi na mboka na biso basa ko tswa ba tuna bango te. Na yebite pa na bino kuna sobo mbona ki biso tango malade ona chini tango kake bantaki biso awa bakendaki kontwa bato na biso tala bazuba na ba vio tala ba bisi tango baza kozola ona ba bisi dilete na centre wana bazalo se bango na centre wana kosala bango ba test wana soki ba moni yo yango te ba oya bayaka bazalaki na yango te bango nyonso bazonga songa ki na bantaki tozomona ba bisi ndenge soki nozoma ona aéroport. Et ça qui bise ceux qui douze et ceux qui combien aux joies. Bazoa bango nyonso bangle nyonso bazaki na chine. Et si ka ba bele la ki kambala mako abike. Maladi wana et ça ko boma batinda ki bakina ko twa bato na biso. Ba bangle nyonso bazalaki kuna nyonso basina nibali bazonga ki. Bongo siko ba yo ka maladi wana et komi na mboka na biso na Congo. Batika bande kuna bango. Bangé batika bande kuna bango kuna ba français batika bande kuna bango kuna ba belge batika bande kuna bango kuna ba allemand batika bande kuna bango kuna ba américain batika bande kuna bango kuna
to so solo ko foto yebaka to zena poto foto so makani se ba midele ya ba poko to ko mona ndenge ba ko protéger ba tona bango ba ho ba tiki bango ko na Afrika ko ipana biso kuna nasema ndeko na bango te ba protéger kaka bo ba zakina na Chine to za ko yoka bike ba mususu na France ba zo zonga ba ndeko na mikwa ba mpeo ba zena France na ba Belgique ba zo zonga kokoma tubali sema mona centre wana ba sa bango ba kete so ba kete ba moni ba le côté nde ba zongi na ba kena bandako me so ba trouver ona ngo direct ba tiona pozo ba traitement vraiment photo fungula ba ndeko na biso miso konga na lobby eh malalo elengi si ba mindele atabe epidemie yaka oyo banki si penza ko bandisa boyebi ba magasin ndenge na kuluba ba magasin komi vide magasin biloko akoye ezali te sili bate konanga biloko esili bango balika komela ba bale komi vide ba pekisi ba bale te bango moko masosa na papa na bango te lelonga na pokwa na kia pona ko mata maki na suite ba jipi na biso ba l'hôpital ba jipi na biso e kangami ka sezende ko kangama te fo benga bongo ba somo wana batika bande konanga bango ba yoki abike se komi na kisasa batika bande kona bango na kisasa meso ba kozwa ta moye ya kujwa ngo direct te ba ko traverser bango na nini na Brazzaville te ba vie ba ke ko kinozwa bango po ba songa nano na mboka na bango no foto fungula bato miso ba ndeko nanga wane tali pensa ko sakana po biso to le satango na biso ya ba distraction ya pamba ya makambo wana toka nga makana yango ti bango kuna bazo sala mosana bango na molili po bango balinga ka ko distraire o distraire zo ko koto bango pensa ba okipa ba sako sepela mpo e salama bango ba sala misana bango to se tukalobi minembo na biso ekeli ndenge bakotisa ki batwana soki batango pe bazongi ya solo soki pe bazongi te nani ayebi po batoyo ba kontrolaka ba douane na biso ezali ba Rwanda ezali ba Tutsi bande kuna ngai bole bolandi mama Mose Kalimba na kati ya Radio TV Busengo na Facebook sosola ngosa sosola kwa mama Mose Kalimba ya lobi atuka na tima ina munokote ndenge nazali komone la maladi oyo ndenge bakolo ba mide baza kolengela bantu kuna bango bazina ba étranger bazina ba pays oyo zo touché bazo twa bango me na yo kitabiki na Congo maladi ane kiti na Kinshasa kiti mide ba vandi kaka kimia baza kosonga te vraiment ezali pasi na mawa nazonge se bino maloba mingi olobi yango vraiment makambo ezo kosama mboka to ebite on dirait bande kona biso na ebite lokoni ezo ko leka ke peuple mobimba aza ko se révolter te peuple aza ko subir mais ko subir ango se leki ba parti politique ango eloko moko te yo so mona ba wante ba ye ba sali ba dédoublement ba parti politique komi a b b b b mboka mobimba to komi na ba 850 parti politique tala bazo bo ba kenda kuna na Kinshasa ba Martin Sali bazongi awa mais lokola congolais alinga ka kolwa vérité te bazongi awa ba vandi sui donc mboka ezali na posa ya nettoyage ndenge nokona kai Freddy Tokolongo alobi il faut changer la classe politique mboka wana oko bakomi okola bambuma ya kopolo jamais moko na bango ko kikozwai yango tolobaka tango bato balobaka o tobosangana boninga kosangana te papa mbanda alingaka bate te ndenge nini alingaka akoki jamais kosangana surtout na bato baza na mentalité oyo baza na Kinshasa bango baza na monde mosusu bango baza kovivre selon ekorapporte nga nini bango jamais akoki ndenge noko na nga lobike jamais akoki koya ke apesa o maboko akotuna okupesa nga combien okupesa nga nini ekorapportele nga nini na mitu na bango oyo baza kuna na Congo mpona bango basi bateka na bango mboka mingi kutu balobaka na bango totika kaka est ango ekende nango tosi tolembi motungisi bato baza kokufa eloko bayebi te ke soki est ango ekei ekokoma
Équateur ekende, ekokoma Bandundu ekende, ekokoma Bakongo ekende, ekokoma Kongo Mobimbe ekende. Botala makambo ezoko salama na mboka. Population na ba pasi u bazana bango, Félix ake ko copier kaka discours ya Macron, allez, a transposer ngo na Kinshasa. Maman moko azolela wana auto sa vidéo siko. Ah nga naza na terrasse nanga na luaka terrasse nanga nana kufuti la bana nanga binerva bino bolobito kanga terrasse biso to kanga te. Donc kongolo kongolais mosalaka kubokota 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 jamais ko soit initiative ya ko benga na batwa na evite batu banda ko sala ba kobima o ba na ko panza ba magasin ba libanais ba magasin ba indien ba magasin ba pakistanais o na tanga papa Mobutu na ebite bakenda wa betidian kutu olobate betidian basali bango buzo bwa ba matisi pri na bango ele ko moko ya malomo exact noko la lo kobute na pesio maloba papa toretani ngala zoko zongela kaka likambo ya munene oyo eza na Kongo lelo to zomo na ngolo likambo moke tango to moni ba o ba yaki na Goma est-ce que bi o ba bazale lo na nani na le na des mères na pemene na Kamanyola pratiquement depuis tout un mois bazokoya oezo e balaté depuis pratiquement le 29 février pourquoi ba autorité à Congo bazoko réclamer té auprès ya ya ONU. Est-ce que bato na bazo mema ba maladi? Bwebi bato o ba kota ki na 96 ba maladi ba memi na Congo. Tout le monde ngone ti lisano, mais nous sommes vraiment en danger. Nous sommes en danger. Et lelo yo papa Togotani, Olanda ki tipwana mondelo a loba ki makabwa. Il y a balade wana ba expérimentation nango ba lobi Vietnam ba bosali ko tanga ba pays mususu ba sala ba expérimentation nanyo so ba réfugiés pour la plupart bazara na camp mundela sa kana bango na ko sala ba expérimentation mingi lelo ko tolo bango mingi te ba réfugiés mingi bana ba kan Afrique bon de la azo sala bango ba expérimentation mingi tout ba sala bango ba expérimentation mingi. Bon, je suis malade dans le Congo. Il y a aussi un autre qui est dans le Congo. Ceux qui ont raté le tournant, oyo. Alors ça ne sert plus à rien. Et comme je suis mingi, je suis dans le Congo, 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 je suis dans le Bakanga? Bakanga? Bakanga comme ça mona ceux qui basaka na gouvernement tala na mboka moko Afrique hein ezaka ka mboka Afrique pe eza potote ba pekisi ba tuba bima mais moto nyo so salaka o ya du problème wana ba pesiye équivalent à 200 euros lo ko ya kufala na ndako ba loyer ya ba ndako ba lobi na ba propriétaire bison surtout quand on monte ma les gens en Afrique bongo bison et ce qu'on a c'est tout simplement que tous en a bas dirigeants oyo baza na tous en a bas dirigeants oyo baza na monte ma yambokate balingi mbokate et tu crois qu'on continue au tala kabangon d'ingwanate. Pourquoi on continue à la banque de Nguanate? Ben, Mimi, le Kambongo, ti, kakapo na base en bon OMS, ba yiba. Problème est zati. Mais bino batu boza pénalisé, bino batu bo futandaku. Bino batu bo boursala bo boursala boe. Bo lire en taux du jour. Bo yipi pe bien ke, ba sali le Kambongo na po ba yiba, ba mesande, ba mesana, bo yiba. Monique. Comme ceux qui vont réagir, alors Boza, Binomoko, Aja Malheur, Binom.
occasion yango yo occasion yango moto nyonso oyo atotala likambo ndenge zo likazo lo baki mokili ekozala lisusu ndenge moko te po na nina biso na kongeza suka ndenge moko le revenu oyo congolais nyonso fa prendre ma responsabilité naye oyo akolinga te alinga continuer kotikala muumbu etalie mais lokola nayebi bandeko ya congo bombo eza ya biso te ndenge bana kindu balobaka kambelembele ya shitokake boyi e kaka meme phrase balobango mpe na kitetela otono otetelake mafumbe alors totelema tobengana bato leur revenu kaka ntango nanu toza na crise oyo mokili mobimba baa na crise kamera auti koyiba su 90 millions auti koyiba su 90 millions kaka mikolo oyo me bazokunda ngo kaka parce que coronavirus etala une bato wana nde bondimi bovanda na bango 5 ans bovandi na bango deja 18 ans na 5 ans 23 ans ya kibombu le moment est venu botelema vraiment botelema. Merci papa, oui, pour la web Sabino, nouvelle Zali na Kinshasa, ça fait 4 heures, il paraît courant Katani, Congo Mobimba, balobi circuit 8 na Inga. Oh, tozo le bango, balobi courant testé positif corona virus coupure générale. Eza mawa. Inga wana eza ilo komo kwa malamu soki tozala ki na ba investisseur a bien. Ingenga kope sa courant na Congo Mobimba, pe na Afrique Mobimba. Yango tozo komona oyo no seza ba repercussion, ya ndengo lobi 25 ans oyo tovandi na ba Rwanda, resulta yango yo. Congo eza parteur. Na peuple nyonso to mokili, anga ki ko telema. Peuple nyonso anga ko loba kete, ko banda sabotage. Tango biso tovandi na France, totuna ka ba français, nga na zana na vana ka, na ibi moko 20 abotama na 1922 mosusu 24 ba explika ka ba explika nga po na tango na bango bazaka ba olenge ndenge ni bazaka ki kosala lobi biso tozaka kosala na moyi tozosala na ba allemand mais ngai nazali nazosala na bango mais na butu kaka ngai wana nazongi na kati ya kompani na kati ba courant kaka ngai wana nazongi na place soki pa yeba ko bakoya na kosala théâtre kaka nga na butu wana na bendi basinga bakoya boye omone sala mate ça veut dire na moyi tozosala na bango na butu tozoko atake bango et puis sima tokomaki ko atake bango tokomaki ko dérailler ba train tokomaki ko kotela bango donc insécurité na mboka na biso donc albi na nga soki bolingi bo gagner na Congo il faut bo banda action ya ko tia bato nyonso tout oyo baza kosala ke banguna bavanda ba pérédiser batu lokolo ba minako batu lokolo ba kinkier batu nyonso to baza wana oyo boyebike ya lopaka kaka positif pona ba rwandé alobaka makamba ba ya biso ba kongolete batu wana boko makotia bango nungu botala bato neti zobo to moni na solola kina moyi na mama mose kaka kienza kienza zelo bangala za mose ya nzambe mais nazo se reprocher pona nga ki nazala ki pemeni ya bakondi mais na pesa ki e ba conseil ya malamu te et puis siko lo kwa Félix Azuana na se peni mingi nde Félix a sali rapprochement na Israël po biso ba évangéliste to zakaba to tozo soutenir Israël donc soki Félix a na posa na nga pona ba conseil lo kwa nga na sala ki na Kabila do nazala ba conseil ya ko pesa tala congolais azaka abwaka soni na zamba tala congolais asalima be na peuple na ye mais lobby abeti chita sima kaka ye wana lelo yo na sepeli mingi na utu kota na interview ya lelo ya pasteur évêque Mukuna alobi ke biso ba congolais amemi carton rouge na émission donc amemi carton moko moni na lobi au carton rouge to pesi ba Rwanda carton rouge to pesi Kabila carton rouge abi Kabila to mona ki bango ndenge ba yaki wana ba Janette tumuna kibango paye na babota kautu tango bayaki na mboko oyo ngai Mukuna congolais nazalaka na mbongo ngai Mukuna nazalaki pasteur tango bayaki
bango bazalaki na eloko te botala lelo oyo moto lokola zoe kuma na ba avion compagnie ba avion misato botala Jeannette ba avion donc bango ba komi kodondwa bakamati jardin zoologique na biso zaka na Gombe kuna bakamati yango basali ya bango ya kingakati ba compagnie nyoso to Congo oyo moto ruguiza yem tazo zo ba mbongo ba douane ba $50 to futa ka taxi à aéroport go pass o chilomboko koma kotaki ona kolongola go pass ona kosala boye ona kokitisa passeport ona kosala eloko moko esalamite na mboko oyo bomoni ke lokuta ezwi place ya vérité boye baka venir ya bana komi compromis ke mutu wana yeyeli bino lokuta na lokuta aza moto oyo aza moto ya kosala nyoso kokwa kolai pona lokuta ememaka mboka te biso na kati ya mokili toza baleki nzela nzambe apesaki biso kaka mabele na ndenge babengaka gage tosimbi mabele wana eza nde toza koleka mpo topesa na generation oyo ekoya nsima ça veut dire mosala oyo biso tokosala malamu ya kokombola mabele ya kobongisa mabele ya kobatela mabele ya kokombola kolongola salite na baterasi kobongisa eza ke biso toleki nzela tokamati generation toye kopesa yango oyo nokolobaki sikoyo kolobike me jeunesse nini bazoloba o bino bokomi bamikolo botikala bajeune me jeune oyo aza na motu te botala bajeune oyo ya Congo eza soki eglise te soki eza masanga te soki ezali nango kaka pesa ngai sombela ngai o ale bakli kaka obwaka mabanga o kopesa kopesa motu nyonso tozobenge grand prêtre na motu mosusu kutu aza na niveau na ete na niveau na yote mpo alati kitoko aza na mutuka yozo okomisi ye yokomi bowumbu na ye botala bato babengi bango bata théâtre bacomédien botala bato ntango biso tozalaka bapapa na biso ntango bazalaka wana oyo babengaka mfumu ya kilanda oyo azalaka kosala théâtre bamaboke na bakamarade na ye eske bomona bango bakende kokoma na niveau oyo ke kokumisa mama wana Olive Lembe boye bino bana poto mpona nini bozokofinga Olive Lembe boyebi te aza motema boboto ye moto aza kosala biso bien soki moto aza na liwa na eloko nini nga natunaki question na bime ntango bino bozalaka malade mpona nini nasalisaka bino te mpona nini nabimaka kaka ntango ya liwa donc omoni ke mboka ekomi moto avan oloba na yo kaka il faut cop déjà ye moko président ya république alobi ke ba rétro commission eza lokola oyibi te soki bapesi yo balobi tekisa lopango 50 000 yo oluki moto ozwi moto olobi otekiseli ye 80 000 30 000 oyo eleki wana eza mabe te parce ke ezali cop na yo yo ozwi 30 000 moto alobaki tekisa 50 000 olobi ne natekisaki yango 50 000 soki akopesa yo quelque chose apesi yo quelque chose na mwa 30 000 nozwaki na likolo kuna osali journée na yo yango omoni mboka ekomi mboka moko cupide mboka moko ya moyibi mboka moko ya respect ya parole donné ezali te mboka moko vérité ezali te na kati ya mboka soki kaka vérité ezali te eza lokola ke nature na bino baye kobebisa nakoki kopesa lisese boye ke moto mokolo moko na kati ya na ebale boye sikoyo escorpion alingaki kokatisa lebale abengi ligorodo alobi ligorodo okoki komema ngai na mokongo na yo nakatisa ebale ligorodo alobi namema yo na mokongo na ngai okatisa ebale me yo soki okoswa nga yo bino boswaka kaka bato ye alobi te mema nga comme ça ngai yo ligorodo omemi ngai epui ngai nakei nakatisi ebale biso mibale tokosolola bien nakoswa yo te sikoyo ye ligorodo amemi ye na mokongo me bakomi na katikati ya mai ye scorpion akamati apike ligorodo bango mibale bazindi na mai me kozinda bazozinda na mai ye ligorodo alobi me yo scorpion olobaki yo okoswa nga te mpo nini oswi nga ye sikoyo ligorodo alobi te nalobaki naoswa yo te me nature na ngai etindaki kaka na swa yo donc naza na nature na ngai eza ndenge wana yango ini kolobaki congolais okoki kosalisa ye me nature na ye eza kaka aza kotrahir nature na ye ezosenga kaka ayiba
yango tokomi na tango oyo Félix awa nga nazana eh Félix toza nga na leki na mbula moko Félix toza kana ye awa na Belgique Félix to mona kaye awa musala na ye kobunda la baba musala na ye kosala ba chèque volé wa musala na ye bazalaka na moto babengaka Badibanga puis aza cousin na ye et puis aza kipire bazalaka kosala ba chèque et puis Badibanga mtazula ke mwasi wana na Londres mwasi on yakero sinya ke wazaka na ye ya na ye mtabengisaka ye na Londres azalaka na ye Rwandaise donc abengisaka ye et puis bon na ba nya ke wazaka mbadi pa no sala ba chèque akota ka prison comme na ye Léon na Belgique simande nya ke wa komi na Félix donc Félix nature na ye zanango ba cop yango moni ke Félix a komi si Congo mobimba a venir ya Congo mobimba a hypothéquer yango na lokoso ambongo a hypothéqué yango a memi ba camarade na yenye soto ba no sala ba chèque ba ke na moto amboka botala 200 millions 100 millions 115 millions obi ke moto abanaka ko sala na kabida en matière ya lutte contre la corruption luzolo bambi a lobaka ke Congo chaque année mbongo e bimaka na kesa l'état eza 15 milliards oyo bato bayibaka 15 milliards luzolo bambi bongo lelo oyo yango moni ke mboka moi e bongeza ite puisque mboka koti na eloko babengi na cupidité ça veut dire moto azana aza koyiba mbongo ye moto yo peuple aza kobetela maboko soki yo lobi osala musala na yo na ndenge ozosala na musala na ndenge ya nzambe ozokoyiba te bakomona yo anormal na Kinshasa bakomona yo zoba bakomona yo yuma mais moto yo lokola Albert Yuma 200 millions à Zobimisa. 100 millions. Au moins, il y a un concert ya Fali. Et ça, Yuma Production. Compagnie Albert Yuma. Donc, Yuma a hypothéqué à Kata Mike Mike, société Babengi Jekami. Les autres sociétés Jekami, tous en a plus de 80 sociétés Mike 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 Mike. Ba obengamon ba mining, ba mining, ba sanganina ba sud-africain, ba sanganina ba tout ya Australie, ba sanganina ba tout à Canada, ba sanganina ba américain, donc ba mining wana, et zo kubimisa, biloko na biso mikolonian, surtout population, peuple, ba sa ko tchan bongo, jamais na kata compte à l'état, donc mbongo nous se zo ko s'évapore, yango moni ki tozana budget mokuse, budget moko ya dongi, ou ya 4 milliards, 5 milliards, ou ke population, ezoko matadine façon exponentielle le loto commune a plus de 90 millions d'habitants tout ebiko tout un nombre plus tout ça rapire ça c'est maté donc ba bien même atama makambu ya Malthus alobati population ezoko kinde na rythme moko exponentiel économie na biso ezali na nini moko comment dire ezoko na linéaire donc yango tozoko souffrir comme ça. Donc, ils allaient peu fort, ils n'ont pas été congolais. Sauf qu'ils ont été en 25 ans, ils ont été vendus, ils n'ont pas vendu. Il fallait pas, un million de personnes dans Kinshasa, pour qu'ils ont été en train de faire RTNC, pour qu'ils ont été en train de faire RTNC, nion surtout, pour qu'ils ont été en train de faire RTNC, pour qu'ils ont été en train de faire RTNC, pour qu'ils ont été en train de faire RTNC, mais ils ont été en train de congolais, kaka, kolela, oh, Félix, ça s'est biso boye, babar, n'a biso au fond l'an dernier. Maman Moseka, la question maloba. Merci, Mingi. N'a pas tombé. T'as nos os, Kanga? Malamou. Merci, Mingi. N'a pas tombé. T'as ni na outil Kolanda, ni on a papa, le Koboto. Vraiment, ils allaient pas si Mingi. N'a pas tombé. T'as ni toza koloba tango nyonso. Okipa ayoko kipe mbo kanabiso, ako salaka eloko moko te. Ta biso toza kole la budget na biso, ekonomi na biso, ezako kita, ekonomi ezako sala te, eko sala eloko moko te. Nakanisi, soki moibia kote liyo na kacha lo, ya ndako, ayibi, bibi loko atiki mwa ntambo me yeba kamo ibi wana kosonga lisusu me soki yo yebi esiki kamo ibi wana koto kite muibi akokoto kasi soki yo tali esika nyonso moni lidusu oe moibi akoto ki yo kangi yango yo shanye ndenge mosusu tona porte tona fenetre yo shanje
to na porte azaki na temu susu yo changer tango ya koya ameki bulu moya koto isabite akomi koyeba mari venga itikanga na zarati kokoto ndenge moko ndenge tozali na baokipa tabiso bana mboka tosali soulèvement populaire te to bengana na baokipa wana bamoyibi wana tokozalaka kolelaka tango nyonso bango kuna baza koyiba bango kuna baza kotongaka bandako na bango bango kuna baza kobombaka bamilio na bamilio biso tokotikala kaka kolela ekonomi na biso ebongi te ekonomi na biso ekweyi nani moyibi aye koyiba abongisela yo tala ndakisa lokola ndakisa ya kura ndenge baza kokosa bana mboka moko kura ya yinka soki ezwi ya panye bipai nyonso oyo bazwaka kura ya biso ya yinka ekokatama ekokatamaka na Kinshasa te ekokatama na bapei oyo bazwaka kura ya biso soki France azwaka kuana kura kura na biso ekokatama soki misa na Angleterre bazwaka ekokatama soki pays ya Afrika mosusu ezwaka ekokatama nakanisi papa lokobota koyeba na 1985 po ezanga na moto tango tozalaka toyaka na poto toyaka kokepe bon ane awa na 85 tovandaki awa naza na poto awa na Angleterre awa na mobali na ngai kure kati mbala moko pu Angleterre mobimba kure kati mobali na ngai agangi ka mbala moko abia problème na yinga alobi kaka PDG wana bazwi grave bon problème na ngai oh pona nini abi au moins te kure katami abi kure katami ndenge abi oh kasi kuroto za kanango ezali kura ya yinga ya Zaire osamona na kanisi papa lokobota ayebi bambula wana PDG munga balongolaka ye bato nyonso basalaka na tango wana na bato basalaka na mosala kuna na butu na nini na pose kuna balongola bango na mosala po kure katamaki na inga. Oye katamaka na kisasa, kure katami na kisasa, e katamaka kuna na inga kuna te, kaka na bakabinda wano, basara sana kisasa wana. Mesuki walobie katami, oyo lobi babutu kubabie katami na inga, udobaye kukatama bisika nyoso, oyo batoyo ba hiba kakura na biso, toyo ba somba kakura na biso, toyo ba defa kakura na biso. Na leki nandu wana, lokuta etondina, na kati ya ukipa wada. Ukipa soa kuyaka misu na likambu ya solo teka luku. Tata wana nyoto wangu. Tozali batoto tia kambu elikia na makambu ya ba ukipa te. Meme Felisi Chilo bo jambe ya koyela kambiyo na bo sembo li bo so na binoba na mboka. O ya kutaki yango ya kukotine na lukuta wana. Esengeli biso to telema. Tosa la soulèvement populaire to benga na bango. Pamba te, soki to bengani na bango te. Soki to vandi kaka to zela kaka, ba to wana to kositika. Omwende bako sopa ya. Omwende bako kotisa bango ya. Papalo kubota uti oluba wana. Baza ko kotisa bango. Makati ya mboka na biso. To yebite date nini, bakoti mkolo nini, pe babimi babononi babononi babimi kaka babauti kokota na mboka na biso mino kanisi ke lokola bakoti bo balakisi biso wana bango kaka wana tam sumu susu babombani voilà eloko toza koluka il faut to silana na bato wana il faut to silana to sala soulèvement populaire soki to sali soulèvement populaire te to bengana ba okipa wana te atu ka ezali pasi meme tala bato ya IDPS
baza komona souffrance baza komona ko baza ko sakana bango mais bango baza ko laka mo kontina bango ko kontina bango bazui eza pasi ezali mbawa mais biso ba oyo to ngimbo kanabiso to kangola to telema to sala soulevement populaire to bengana bato wana nazome sio maluba na ko tonga. Il faut tout bien à la bango, vraiment, il faut, mais avant qu'on bien à la bango, il faut partir le banda. Hein? Il faut que Babiloko, tout le baba prémisse ces araka. Que Bobandi, Boyoki, que ah, tala Sika Boy, Ekoi, ah, Botala, ah, Hotel Boy, Digital Congo, Ezaka, ya Jeannette, Bapandi Ango, allez, Télé 50, Ezaka Kabila, Bapandi Ango, Eloko Boy, Ezaka Moutou Boy, Eloko Moko, Ezosa Mate, Botala Bato, Bakabund, il dépasse comme il engouffre ça la bas théâtre, botala babilo que sur ça la mawana, au coca kabunde, oh boy na boye, oh oyo, oh fils mon coco babetier, oh fils mon coco yeyo, oh boy. Donc boka et comme une boka et aventure. Comment un pays comme le Congo, batutu ba comme koloba, yé la biso cop, salé la biso cop, donc tourli à cop. Donc sur le plan structurel, ma camionne surtout est bébé. Y a un moment là, oh yo bas prémisse y a il y a effondrement l'État, et ça, oh, puisque ça fait 4 heures, bah, combien il y a de sous-sous courant exalité, bozo courant, donc courant Congo, mobile courant Katane. Donc, bah, lui, que, oui, électricité, oh, mobulu, corona, beaucoup, kokangon, drenin. Tout ça, nous sommes dans les noirs à Kinshasa, partout, bah, ça, dans les noirs. Donc, et ça, sonne, quoi. Comment, bah, courir, ou pèse, bah, tout ça, là. Mboka mobimba, lelo oyo bambo onye sotou banda Félix Ayewana, mbongo na kesa lete eza soste. Bakomi ko sala nini siko yo, bakomi ko sala ba billet a 1000, soki 10 000 francs congolais, bakomi ko sala ba planche a billet. Ça veut dire, ekonomi a Congo, ekomi ko koya, dollar ekomi na 1850, lobi ke koma 2000, ko yoka 2000 francs congolais, koma 1 dollar. Tozo ke dekwa. Olimbi. Na pe si yo pe maloba, zwa kaka. Ozo ko beta li solo ya dollar et quoi, mais qui détient l'économie du pays? Mais pourquoi les Camerounais en Guanat? Il y a pas longtemps, on a parlé, bah outre Koloba, il solo la société Oyo, y a bah Jeannette, y a bah famille Kabila, Oyo bas au côté Campiodi. Le bango kam baza na commerce ya mpiodi, bango baza na commerce ya vilu kebele. Et c'est tout à fait normal que soko yebi makambute le kolo ba Félix nengi baza luana bolole le kolo ye pa kwese e kaka. C'est tout à fait normal que dollar e mata pa banso ba matisi pri ye Félix Osani rien. Azane loko kosalate. Azane loko ya kosalate. Ako subir kaka. E sika emona nike, ba noma ekonomi. Wasoka ki president, da boma société wana. Oezo monopole ya mpiodi. Denge tozo lo babwe, bazana monopole ya biloko presque nyoso na Congo. Nyoso. Biloko ya première nécessité nyoso bana monopole nango. Ya pa longtemps na kaki, tata moko azana na Kingabwana, azana na nani na ye na babenga otu nini. Azana boulangerie na ye. Ekanga. Boyo kaso Congo futur. Congo futur ekanga. Kasebu wa kanga. Non, kasebu azana Congo Brazza. Quand c'est pas fond là dans Congo Brazza. Béa cigarette, bien que nazo pour Colombie mais la cigarette mais exemple kaka Béa T ikanga et kené na Kenya. Rebi combien de batou on appelle ça musala na Kenya. Non papa. Il faut tout tant que zo Colombie makamba neti ba économie il faut ébaké nani abomi économie ya mboka. Joseph Yemoko. Ba Congolais, ba ngomoko nga no benga Joseph, c'est parce que ye pona nga na kontaka ite.
na konta kaeti o tuzo mona na Kongo eza biso moko mutu tuzo linga to mona ndenge wana eza yi yanga ya ya kindenge lobi na mama na biso moseka aya kinde pona boma ya ki pona bongisa ta e batu o bakanisa ki aya ki pona bongisa ba mikosaka aya ki pona boma a sali musala na abomi nyoso Bino bu wana kuluka kubongisa. Kongole alingi bola muna ete. Kongole alingi atikala. Atikala. Daebite suka atikala. Muumbu. Toa botaba muumbu. E la mena je kompon. Atu oyu bade kolubake. La kurutu mususu kala. Tuwa kina bangona na la potu bande koluba. Ce n'est pas la faute à Mobutu, mais entourage naïe. C'est-à-dire à qui n'a pas tout au niveau naïe. Maintenant, tout ça coûte n'a pire que ça. Tout ça n'a pire que ça. Notre colombe a vu nous dire qu'il y a 90 millions. Vous voyez qu'il y a un gros, il y a beaucoup de lobby. Tango, il y a déjà ces séries. Mais ma maman, Oyo. Mate kaka, mwa nguba, mwa boye, na balabala, buta la ndonge bazo kwa arsele bango. Bongo mama mokote na kati na bango koloba, e koki, se si koyo, lukwa bozo salanga boye. Na mitumba, ta ndenge ndi kwa, ndenge motua, a mitumba ka na mboko yo, na Tunisi. Mokote, eh? Babo otole bilo kone, avandi. Basale boye, avandi. Baba kile suile. Ata metumbi papa lokoboto. Makosa nini afya na pamba. Yo kasema ndeko na bakote mabinde kuna bisa mitumbi babo troki nini. Mako kipe na wangote ba mwanaka ka yeye amitumbi yeye. Amitumbi yeye. Kuna wakaka nani kutu batu batako bima bande bazo bima. Ba mtuma matili kona mimi ndeba tu tala. Tala kuna wakosa la tala. Makosa ya kwa mokote. Choki toke na idea na mama tolo baka mboka ngoto tikara msoko bunda. Tout ce qui est idéal, tout ce qui est bunda parce que tu ne vas jamais gagner de cause. C'est-à-dire, le peuple est là, il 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 est là. Garde limité. Déclic fait salema. Et pour le déclic qui est salema, il faut mi bali oba mi bienga ka mi bali na Congo. Oyo lelo, bazo lebake, bazo kubunda na Kongo, ba bandana nuko sala, bandeko na bisu mungu ba Kongole musala, boku mwona mama, nyo suwana ekuma, nisolo. Tanke toko sala, bisu na bisu, tuku kanisa ke, toza na bolingo, nako sala buwete, kimbuta zande konanga, nana, toso mikosa. Bango bazo kabisu bandeko te. Bango bazoka biso bande kote. Bazoka biso banguna na bango. Isika likambo munene likamoneza liwana. Merci mama, atikima lwa. Merci tozo kende na ko kende kaka malemba lembe tina suka. Eloko toza koloba yango ke il faut ba prémisse e banda. Soki bana Kinshasa ba bandi. Bana ya bandundu babandi, bana ya Equateur, Mambenga, na Mbandaka, partout babandi. Okomona na Kisangani ebandi, wana Kongo mobimba ebandi. Me oyo politiki, oyo ba Rwanda ba komisi biso kaka, kolela, biso toko sala nini. Mama oyo akomi, anga iba kangi ba terase, nga na diaka wana, mobali nanga akufa, toko mina ba makambwa ba histoire, kokoma ba livre, ebele bele. Ba jene ba tondi kuna, musala na bango kote de manakouan. Na Kongo soko ulamuki na tongo, okumona batu batondi na balabala, basala kate, okikotambo lubimi ozongi na pokwa, okuti bango kaka wana. Kaka masolo, me, eloko moko baza kosala te. Kulubake no, lelo toko bima, toko tambola, pona tu singa, badwa na biso, eloko akosala ezate. Yango bomoni ke, batwana, na jena bango balubika, kasoko bomoni babimi, ne na ite pes, bango moko, baka, kabundu bakomi kotindela bango ba militaire ba beta bango ba bal réel
okomona kaka batayi DPS yango bakamati babala yango baye kolakisa na bavideo botala eske esalamaka kabunda tindi bamilitaire babeti biso babala reyel biso lokanisaki Joseph akei nzoka Joseph azali mais Joseph te ezali nde bazwi biso esclavage na mentalité esclavage na mituna biso po biso moko bakongolais toza incapable ya kotelema mpona kolibere mboka na comprendre yo non, Freddy, na comprends un peu moment bon c'est ça, puisque bango baza kolela, mais balingi kote le maté. Bon, musala na bango kaka, oh passe, maman moka outi kolobawa, oh, bon moni kunate, na France, balobi, bako futa courante, bako futa maïté, bako futa électricité, c'est normal. Ah, les pays riches, baza organisé, baza nokon lokobuta lobi, baza na babilo kona bango bayebi ke baza na mbongo baso babombaka a cas de besoin bakobimisa bambongo bakosala boy. Bomoni partout, même coupe na États-Unis bakopesa $1000 pour na ba famille, $500 pour na ba pour na bana, ah baza na babana, mais c'est normal. Ya biso économie bobimba eza maboka ba Rwanda. Olobi ango ya solo, qui tient l'économie, tient tout. Mutulokula deo gracias roguiza iye mokondi ya douane na moni papa moko oyo natinda ki mama moseka tinda ki bino video oh kamere akoti 680 container afutite akomika kamukanda ya douane bo biso ba Congo to sala bino nini na mboko na ba msusu ba komiko. Donc, moutou ezo sa la sauce mala mouté. On m'a dit que moutou an a aza mouta liboma. Liboma, c'est un fou. Pourquoi l'anine va bloquer ma camion élégaté? Oui, yangon a lobi. Comment bino yo lobi boza ba Congo? Bo lobi ke douane eza pana bino, kamera komi moukanda, a lobi douane, a lobi 180 container, ba leka, ba fouta douane. Et puis bino ou vandi, bo le gisian. Pourquoi pas sa la sauce la scandale? Komi koule la, ko sa la ba video, partout ba video. Pour nini ko sala scandale te ko lobake non et ko passé te ko l'écouter hein donc ezali soni et puis bango mo balobi nini non on nga asaki mususu na ba na nini na décision moko difficile alobaka ke to banda ba pipeline wana oyo epesaka essence na Kinshasa botumbango ngana mamo sika tozaki d'accord te mais peuple nini yango avanda na eboye mosala na ye amonike 200 millions, bah, 100 millions tout est, 15 millions et limoué, 20 millions et limoué. Donc, peuple ango, moussa n'a qu'à koloba. Oh oui, bino boye, ah bon. Et l'eau comme moi, iso salamate. Ata koutou kokende, na bandak ou na bango, boye biye sika ba vandak. Ba ministre wana nyosu boye biye sika ba vandak. Ba tu wana nyosu tout, bokomo na bango kaka. Ngana kendaka koutou na banganda ntaba, yama tonge, ba banganda na bango na kapela, ba diaka. Okomo na ba wande, ba tondi wana. Bakumi kopesa bango masanga baza kolia bantaba baza kolia na bango okumala koko kaka esprit ya syndrome de Stockholm akumi kobenga e patron na mboka na bino bapaya bayaki na babota mbula babotoli bino mboka babalisi bino basi na bango basalili bino ba mariage ya basoda na ba basi ba basi na basoda tout cela bakamati bakoti tso ba brassage ba mixage ba bloc bele bele ti lelo omoli ki bazo meka ba meki ko kotisa 1600 mais oyo ba kota ki 1600 baza ko bima okomona 30 000 lobby ba koya ko zonga le sous gouvernement azolobate peuple nini oyo ke ba kamati territoire bango ba ko kota peuple atelimité même ba peuple na biso oyo bazali puisque na Congo bato bazali plus nombreux baza kaka na sud kuna na Kivu kuna mais pour nini ba telemaki te balo ba keno to sali marche contre bato yo ba ye ko kota mais yo comment yango moni ke so pesa na fatigue na pasi ko soutenir bato yo bango mo balini na bango ko bikate tala au courant balbi ça fait 4 heures courant salité okoma lobby ba vandi na bango a nzamba ko sala doze la kaka eza pasi na na sala biso na pasi boye pour nini tozo vivre na pasi boye courant na biso ezalité maya ko mezalité peuple yo ko aider bango o bana ko aider bango okolemba na nzoto mama mo se kana pesi yo 3 minutes bon appui ça n'occupe 3 minutes n'anga mo 3 minutes bon toka mayo kibino ba papa ngai ndenge bouti koloba oui papa lokoboto papa tongo itani oyo to koloba yango to communiquer yango
bino bo komona makambo batu bazako sala bino na kobuye ozako yako miela nani mutu asaila yo eh tango penze zalaka na tango ya mubutu modele o makambo yaona bakabi bana oyo bazalaka na tango ya mubutu ba etije o bazalaka na tango ya mubutu ba bilenge wana bazaka susu na kongote ba longwa longwa Baoyo bano batikali kuna na batoyo soki bazalako mela babangi soki ni na ye mite. Ba mituka wana te bako kumi sabi ba bumisi ba mituka soki kompye. Njela ya baza ili molayi. Bako kaki atako sa mbeskaje te bati bani na njela ili tobo ikpe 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 ibi loko nyosone ikpe te balokoti lokoti ango ba meme ango ba koti zamba. Ndenge bazalako sa na bazangungu. Bazangungu zalaka atidate papa lokoboto noko tongo itani ezalaka bato ya bazangungu soki bamoni ba mituko ya ba commerce za koia bango baye ko tia banina bango ane sali aksida tango ko sala aksida bato wana ba musuku tu bakokufa te bango bakolomboka bazalaka kobuma bango bazwi ba biloko e tango ye ko koma penza e koma tango nyoso koma kaka ba aksida ya minene ya minene général Soumaou, tant on a général Soumaou, à la fin na bazangungu wana kaibe ya wana ayaka ko za motindo ko kanga bato ya mboka na ko beta bango ba matraque tant se kreye ko yebana l'accident za la ka susu mingi te mino bo ko mona ngo na miso ke biloko ba ina bango ba dedouane yango te ba bimisi na ko peza kotanda na molongo mulai ezaka na basodate ezaka ba polisi te bokoki kosali tango ba accidente ata po ya matati wana bo ya bozo wana po ya bozo wana bokiti na se kuna bobuki yango po ezwa moya kokati sate kaka kolela tokoza bokoza kaka kolela nani moto akolongola bino na bowumpu mino moko ndefu bomilongwa na bowumpu Moto mosusu akoya kolongola bino te. Soki tozali kaka kolela, tokotika la kaka kolela. Lelo oyo bano basengaka ba minduki. Ketobi batokenda kubengana na bato wana. Abalali sa bango pongi. Bomoni baya kwa bimakali susu. Bamilali sa na bango pongi eh. Nde ekozala kaka bele mungu. Kasi biso tolobi tokotelema. Na bitumba oyo tokolemba te. Esengeli biso to bongisa kaka. Et non comme on souhaitait qu'on habite caca sous les demandes pour bien débattre dans ma copine. Mais non comme il balance avec mon conseil président, on aurait une bande à l'obati. Ceux qui m'indiquent quitter sous les demandes populaires. Mais non comme il balance dans ma tante dans ma banque, quand on a mon kilimo bimba. Mais peu prendre ma banque à kakoleka. On est là quand tout ça concerne Kayangoana et ça n'a manqué pas cannabiso. Faire ce tirer un boyau copier sa message n'aille. Toyo kita ataku tabanga kutu bando yo bako bota mabazali kwa na l'hôpitali kuna. Kalo batako wabike, voilà, epidemi yo nini virus yo ekotia na mboka na biso, bato nyonso bazina kati ya l'hôpitali, ba mamao ya maternité, bano babota mi, babima na l'hôpitali. Letang akozwa charge ya kufuta banyongo wana. Tomoni koto wana sante ya mato, alobeli yango te, boyo bakangama na l'hôpitali. Alobeli yango te alobato bako mono lokola nde ayende ko alingi bino ayende ko protéger bino te felisi tirombo yako sepela biso to kufa botsila poye na kati ote mama moseka na kati ote omoni video na tingi bino bato ba kendaki na aeroport po bazonga na poto ba bloquer bango ba bi ba okende te ba tiki bango ba keko tcha bango esika moko bazila 14 jours Donc, tu vas s'y dire que tu as un vilain cas. Tu vas s'y dire que tu as un vilain cas. Tu as un vilain cas. Et là, comment que ça m'a été quand t'as qu'un journaliste c'est l'objet à tout le monde et qu'on pense à na, le journaliste va comment qu'on bête, va bêter la caille, on va comment qu'on le bélango, et les qui n'ont aucun cabelle bongo, et bah qu'on se dit qu'à ta tête, bah qu'on soit la taille, là comment qu'on te bat tikali, t'as qu'un dingouan, puis bah comment tu vas nous battre, tu vas nous essayer comment qu'on gagne nazarawa na nako, y'a on a le bac, hein, zambé,
ngongana bakatango nyonso nzambe ndeko nanga moko abenga kinga ye abi basembe bavana mkosus baza kuluba ah so mama moseka nyumba ya salaki awa nda to so perdre ndeko na biso nzamba ebaki alongoli na mboka taba zo bisanga bi ya solo abi to kanisi yo me baeba katenga na bundila kamboka to kanisi yo to bi ndenge ya salaka soki azaliki na mboko nda to so perdre. Comment bino batu bobile la kabe komile la nani mota kolongolo na bowumbu yo koti na kati ya libulu libulu yo koti esanga zamba motote akoyoka te okomilu kela te po omi omo defande obima obanda ka kobele la metango yo kobele la yo tanga koyoka koyako kwela yo kuna ale yo pe okay mais soko sala ki mi debye okoka pe komima tanga libulu wana etaka ndio ya yo so mi bela Jemba ezali pasi mingi noko na ngai biso to temisa kaba ndeko na biso po na soulevement populaire po to benga na bato wana Félix Tshilombo akosala eloko moko te po eloko oyo elingaki epesa nde aza na bokali nini epesa abiki alingi mboka alingaki kozwa na lokuta abiki voilà lokola makambo oyo ekomi boyo bato oyo bayaka kotema libanda bamboka na bango bafutaka bango te mosala te mboka na bango bakofuta bango bovana na bandako loka bango bamoni maladi wana bovana na ndako ba mama ba tato bazina kati ya l'hôpital surtout ba mama ba boti ba no bazina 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 kati ya l'hôpital ba bima to akofuta ba ningo wana eloko moko te ba no balala kalibanda maboke maboke siko to zonga nani papa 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 Fredy Lukolongo na papa na biso tongo itane to mituna nano soki balala na ndenga na tongo isuti soki komi na kifafa eza pombe kota la ba no balala kalibanta. Papa nanga Fredy nako tongo itani na evite na lelo yu na bambulo suke kumabu nana kinaki na 2023. Abiyo somo. Nazako tuna oyo nini lokola koni. Lokola basaki ya makala. Esikaba nana bako lala. Tala oba no balala kalibanta. Kami oyu dikamboni ebele. Soki malade wana ya solo komi e komi pina na kisasa e kopa kola bana na nyoso me toyo ki Félix Tshilombo alo batali ba protege bano balala kalibanda baluka bango basia bango esika moko po na na penini virisi ekoti na kati ya mboka na biso eza mawa mingi bande konangai totelema bande konangai motu moko akolongola biso na bowumbu te biso moko poto milongwa na bowumbu oyo bowumbu na biso foto sala soulevement populaire to bwaka batwa na libanda botala batata na botala ndeko na biso general ya kotumba na ba maimai soki bango bazalaki kote kuna minembo te ya kivu kuna te minembo na biso nda seke ndaki me po bango batelemi me soki batelemi kiti bangai ka balela kaka ba milela kaka minembo na biso lingi kokenda minembo na biso bakati yango me nda minembo wane se vandi pepele me bango balobi pe batelemi ke oye koya biso na bango tokobunda lelo yango komisi bango bakomi baza kokoka lisusu te parce que bana mboka batelemeli mabele na bango ya minembo ya Beni ya Butembo ya Kivu Bukavu bokoki kozwa yango te ndenge moko biso bana kisasa tokoki kosala soulevement populaire bino bana bazaili bakundeko na ngai ya bakongo botutaka toyo na tani na dwane na bino ya mataji ya bomba boze kapabe ya kobebisa bangela mosusu po bamitukane luka te po ya pozo wana bokoki kobuka yango bokoki kosabote yango mpona biloko oyo bango baza kobimisa bino boza komona pasi me boza komilela nani moto akosunga bino moko nde bokomisunga vraiment nako tongo etani nazongesi yo maloba merci mingi papa na ngai Lukolongo vraiment nzamba pambola yo na bolingo oyo na bitumbo tozali kobunda nsima mokonzi na biso president Honoré Ngbanda vraiment natondi na esengo na bwanya na bolingo oyo nibakamboka na yo mpe na noko tongo etani vraiment nzambe apesa yo bokasi lisusu na bitumbo tozali kobunda nsima mokonzi na biso president Honoré Ngbanda nazongesi yo. Merci mingi mama moseka na intelligence na yo na ba moyen yo so tozo komeka kobunda
pombo cannabis est libéré. Donc on a Freddy n'a pas sur deux minutes pour ton camp. Oui, merci. Je coupe Sanga de Soussou Mangonga Potokanga. Papa n'a pas été. Oui, je suis le Congo. Ce qui est congolais à la moukite. La ébi souté sur Basalaini. Oui, je suis le Congo. Moi, ma message à Miki, Miki, toujours. Ndenge kaka to vandia. Eza ya kopesa moto ta esengote. Eza ya kopesa moto ta esengote. Alors biso to sali ya biso par. Biso to sala ka ya biso par. Moto na moto sala ya par. Kaka ndenge to zali awa. Kuna na Congo na mama emo. Groupe électrogène ou ba memaki soki ou ba kabela ki bango na mwa ka merepe e kati ou ba nana se soko ba kouve dans soka ndengeni yo moto o tche likia na yo lobi ke ba oye ba konsali sanga soki bazo sali moto sali bazo sala mosala oyo zo zelate pourquoi ou vana na bango soko vana na bango lingi liwana yo moko. Ce qu'on fait dans le monde, c'est que nous alors, Ngonga est belémi. Ngonga est belémi. Tout telema, tout bengana, batoyo. Ce qui continue à faire dans le monde, c'est que nous. Merci, maman. Merci de nous avoir de nous avoir Mingi, merci vraiment à Isa et Sengo Mingi. Mais tout l'impacté, tout loba loba. Nagina bakisa kako papa le koboto a lobi ezali ka moko vraiment important. Il faut to so solo. Ba lobi kura e katami na inga. Isasa mobimba molili. Mais so kura e katami na inga kisasa mumbe katan. Bazoko tsa batote. Pourquoi ayamona ngina loba pourquoi groupe électrogène wana pe oyo bayali kopesa na mama yemo yango pe e katani wa e katani c'est que eza eloko moko lingesa manakatia kisasa alo po batia kisasa mobimba molili eza eloko moko baliki basana na kisasa de gamo ko lingesa manakatia kisasa yango na bakati kula na kisasa mobimba na groupe nyoso wana bakati kati yango. Vraiment, quand on a vu ça, il y a Kinshasa, il y a tout ça qui connaît, il y a tango nyonso, bato wana balo bakate, bango babi makambala moko pou basali likamu. Mais bon mi kengela, bon mon angoli sekite, eza kurana bakati yango, ya mpokata pamba te ndiko zala likambo moko, elinge salama na kati ya kapitali ya Kinshasa. Nazonge sinyo maloba, noko tango likamu. Ngapi na namona kia mwaka kandengwa ya sawe edi ba niko sa coup d'état ubie ba zosa le loko moko ezo sala chilombo na buzoba na ewana akomona okomona semeno toko yokango me félicitations maomo se kangapi na zwa ki dewan bakati courant wana et puis ndenge ni groupe électrogène ya sika soit disant yango pe katani vraiment eza maomo mingi lobby eza mokolo ya vendredi boza le bébé bo rediffusion ab émission na bisono sur les kaka et puis na sepeli mingi lelo bato bakote belé na Facebook et puis na radio et puis bato basoko yaka ke belé vraiment radio na biso ezo ke ni boso biso to kolemba te to lobaki to kolemba te et puis bon samedi to zongi na mama moseka puisque eloko moko ezo ko salama bakata ka courant boye ezali ke bakati courant puisque baza ko préparer quelque chose. Chilombo na buzoba na ye ya memi bato. Boromo na kaka lobi trolela. Donc, samedi tozongi na mamamo seka na engundele national na biso. Bato ba uti mosika na kwa tel mambenga. Baza kukita na masua. Bato kene direction Kinshasa. Et puis dimanche, mama na biso katibo tuli nengwa. Nano kombelo. Nano kona biso dokabi. Nano kona biso Freddy Lokolongo. Bako zonga lsusu. Pour la émission analyse et commentaire. Bah, tout le monde va se contenter d'analyse et commentaire. Et ça, c'est mon mingi. Dimanche, un détour. Dimanche, analyse et commentaire. Lundi, na maman, c'est Kali Kamwa Mabele. Vraiment, je pense que je suis en passe. Je suis en train de réfléchir.
ce que ma kati courant et loko moreza koya. Donc il faut que vous allez kenge to sito obligé ba système ba rwandais le roi ba meka ki ba 3600 ba ko meka loko moko boy mardi boche matoyi mercredi boche matoyi jeudi to zongi li susu na sosola il faut que sosola makambo ka mais ko sosola singa ka ke bato bozo ko sosola pona bango bango pe ba banda musala il faut ko banda opération to yebinda ko il faut to banda loko ba bengi soulèvement populaire to benga na ba kwante wana nyoso bazongo na mboka na bango ata moko te atikala botikala malamo merci mingi mama moseka merci mingi noko na biso fedi lokolongo heureusement tous na bino na détermination nzambe akosalisa biso to ko mona libération mboka a ndenge Aaron a mona ki e Israël ata Moïse a kedete mais to mona ngo foto mona ngo foto tika na génération future balo bake oui ça y est ba papa ba bunda ki balongi botika malamu merci mingi to komi balasi Mingi to kanisaka ke bilembo ngwa suka yeso lo bake zaka banzala na bagere te kasi bo soto mingi situ na kati ya limbomba haleluya to komina tango na suka bandeko kozonga na yesu masia ebelemi ese ngona ba oyo nyonso ba mibongisi ba kozwa lifuti na bango elongo na yesu Bisengo na bisengo, kuna na lola. Toko mina tango na suka baninga, maloba yesu alobaka eko kisami. Mawana ba oyo nyoso basamela kana lokuta, eko zalampasi peko lela, peko suwa na mino na mboka difelwe. Leko sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo kepana ba jure toza sosola tango oyo satana yebye ke kosonga na yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po apengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveuglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana paster oyebi kutu batongaka yo na sere elobi na georgette wana oyebi kutu misraele wana bosalaka kofinga yo nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo pokeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola mondimi alati minisri mpe aye nango na kati ya eglise afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda bapagano na koshina bana na nzambe mpe na koshina tokeseni sanangi balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki otei nde kotika nde masumu e wana balobi oye na mateya ya condamnation otei mondimi tikaki ndoki mondimi atomboki oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo otei mondimi tika songisongi mondimi akimi eglize olobi na moto tika badesieme biro alobi eglize wana bapanzaka mabala ya bato e olobi toshene mpo na misala na nzambe bato balingi te bakomi kopesa barezo eke tobelaka estoma mosusu alobi mofre nga na komela kisi na tongo mosusu alobi ndeko yesu asi ashenaka mpo na biso kasi soki olobi toshene kaka mpo na mabala ata mikolo sambo na malili tokolala libanda soki olobi toshene mpo na diplome na misala wana okomona eglize etondi nsima ya kozwa diplome omona sera akomini ekobina ndongo sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo ata soki yesu azongi mpe lelo te yeba ete liwa mpe ezali
soki lelo yo kufina masumu oko kende wapi mominga lito manini yo zanyo so ya mokili obungi sabomo ina yo mondi meyebi makamo nyoso ele kakana tefe otunye ba filme nyoso mondi mi ayebi kasi soki otuni neglize bate ya ginini mondi makomi kobeta se monoko ata partage ya pamba mondi mi ayebi te pesa na vexe biblike nexeste misi se ba yebi te toko suka wapi yeye Katina lolendo basusu na matea bakomi kotalisa biso ba sapato basusu na matea bakomi kotalisa biso nde ba trife basusu na matea batalisi biso bozwi na bango Yesu azali mosu ale kaki bato nyonso na bozwi na se koya na Yesu atutaki tolo na bozwi na yete na matea na Yesu atalisa ki biso bokonzi ya likolo ela mana Yesu kutu ele kaki ya bato nyonso awa na se nani ayebaki kombo ya grife elamba na yesu ee kolata bamazatomo ezali nango nde mapamboli toboyi te kasi liboso nde baame tokanya bango nde baza na litomba koleka na biso na nzambe olobi na bato ete kolangwa masanga ezali masumu yo moko bapaya baye kotala yo somi masanga ya milangwa na makaze na yo ozali kotekela bato nde bamakaya olobi na bato ete kolongola basemi ezali masumu yo moko ozali koteka bakisi mpo na kolongola basemi ozali kotalisa baninga bisika balongolaka basemi olobi na bato ete kosala kindumba ezali masumu yo moko ozali kotekela bato nde bakondome bandeko tribalisme ya makasi soki otali ekoti mpe na kati na eglise etikali kaka tokoma komona bafrançais na bafrançais ata bino baprotokole ndenge boyambaka bato kokonaka bilongi te